Bon, bonjour, bonjour tout le monde. Nafunga mpe suki osi nalembi yango. Ndeni bino boa bien, bozela no. Voilà la chambre doucement. Va dans la chambre, tu prends. Arrête de me déranger sur en direct. Bonjour, bonjour, bana monde entier. Bonjour, peuple na ngai, peuple congolais. Bonjour, bami na ngai tout ya Facebook. Bozela nano. Pembe eleki makasi. Na mwa pembe eleki, bozela. Bozela tia yango na poudre eboma pembe eleki makasi po yanga mona akomaka pembe, yango mpe nalinga kokoma mwindu. Soki nakoma mwindu, une semaine akomi nanga mwindu. Natia na poudre oyo eboma na pembe oyo eleki makasi. Tala mboka mindele vraiment. Chantal Bola, yo komi pembe boye, makambo nini yango vraiment? Yo ozalaka no naturel, eza nango ngai te. Peuple congolais, eza hiver, mboka poto te. Napakola kaka mafuta mwana lipika ekomisi ngai tioko. Ngai nalingaka ngai makambo batioko te. Yo naotya poudre mo ya mwindu ya maki me ya mwindu mpo nazonga kulia. Ngai nazalaka yango polela, nalamukaka ntongo na paradis, nalamukaka pembe. Yango naboma nano couleur oyo, naotya poudre ya mwindu mpe eboma nga bacouleur oyo. Ngai alingaka bacouleur oyo te ya bakanisha. Ngai alingaka nanga okoma pembe te, mais faut natika lipika oyo ya bana. Banda nabotaki ezokomisa nga pembe. Wana acomprendre te, lipikaka ekomisa nga pembe. Bafi mosusu batiaka o couleur elongi na poudre kingo, faut tia poudre mpe na kingo. Ezalaka nga kingo nanga eza génial, nabomaka ya nde elongi. Voilà, Chantal Bola Ngeso ma paradis. Nga atiaka babiloko bango batiaka wana te. Nakanga no suki, nabomi mwa pembe nayaki makasi. Chimene Kiala, bakialos adaron shi bakialos boyebisanga nabomi no pembe wana. Ma mère oza tielanga no baj'aime so pembe wana eboma pembe makasi. Bon, mama yo, mama yo lingaka nakoma lokola yo, lokola ya Magali. Bon, c'est pelas. Peuple congolais, bonjour. Public nanga, bonjour. Bapapa, bonjour. Bamama, bino olinga nakoma boye mwa mwindulas quoi. Bongo natie mwa poudre na ya maki eboma no pembe na makasi. Peuple congolais, bonjour. Bamama, bonjour. Bapapa, bonjour. Bana, bonjour. Bajeune fille, bonjour. Batonton, bonjour. Famille nanga, bonjour. Bafamille tout, bonjour. Baangelu, bonjour. Nzambe na kati ya paradis ndenge ezalaka. Bon, sepelas naopesa message na bapapa, bamama. Sere nanga Vero Mangoi, makila bachampion, motema Filas Mangoi, bamama nyonso. Sere nanga Tochi na ndenge ya Londres quoi, ya Tochi diamant, hein, diamant verte ya Tochi. Batanti, bapapa, bamama, mpo babi mama kaka te baboti yo 9 mois aza mama nango. Na bamama mosusu baza na mwana age no deya kobota yo. Bamama, bapapa, peuple congolais, nga mwana na bino oyo Chantal Bola Ngeso, mama paradis, reine na bino. Bosepela ne surtout peuple na ngai, surtout mpe bafanatike na nga, mpona na bafani asakana te ya mama paradis, na bafani nayebisa bino osakana te. Botaka mokili na ngai, bikelamu na ngai, bafani na ngai susu. Peuple congolais, femme naturelle, ngai oyo Chantal Bola, natie bino mwa poudre mpo pembe elekai makasi. Na mina te, natia poudre mpona camoufle pa somo ebaba i Chantal atie tioko nzo nde lipika. Bon, ya Vero Mangoi, bamama nyonso ya Paris, basere nyonso ya Paris, bapapa Paris, batonton Paris, nazama na posa video oyo bolanda yango bien. Bolanda mwa video oyo, message oyo mwana na bino Chantal Bola opesa bino eza ma urgent mpona bino, mpo nayebi ke ngai naza na public. Ngai mo babenganga Chantal Bola, mambo osala tika. Chantal Bola, tika ofinga. Chantal Bola, tika makambo oyo. Biso tolinga ngo na mambo oyo te. La reine Ngeso, longola biso bastress. Maa paradis, biso tosepela no na mambo oyo te. Maa paradis, tika ofinga, mpo maa paradis, yo soki oye oyo abenganga yango nani nani mwana yamba eza te, nayamba motu te mpo na opesa message. Maa paradis, tika ofinga. Maa paradis, nayoka bino mpo babi mwana litoi basala yango mpo na koyoka. Mwana oyo aza na bonne éducation ayokaka baparent, eyaka te baparent na ye oyo baboti ye te, mpo neti biso bamama bakufa bo mama azalaka te. Faut profita na bamama mosusu, neti mama bachimene Kala, neti mama na nga Chimene Kala adoptanga, neti bamama mosusu, bavero Mangoi. Faut profitaka basere, banani bapesa conseil, faut koyokaka ya bomona ma paradis ayokaka bino mwana so na ye. Boyebi kanga na reine, nabeti munduki pa na kiti na mati, nayokaka bobenganga awa na makambo elekaka awa. Bandeko na nga, nasalaka video, nayebisi bino nakangi rando na birando, nakangi yango kote kuna parce que na reine na rando, po bato mosusu bafingaka ngai na baleka, bafinga, bafinga, bafinga. Bomona nakokangaka bango. Un jour tokokutanaka, ngomba na ngomba ekutanaka te, mpo ngomba evandi gauche, droite, mais bato bakutanaka ata na feti, ata na soirée, ata na nzela. Mpo bino boyebi nkombo te, bokutani na motu, tokokutana na bango mpona koloba, bakokoka te. Ya bomona reine na rando atya mpe na se, reine na rando mpe botalaka mpe botala mpe mimi pere mabala. Nga sikoyo bokasaka te, so bofingeli nga mobali nde bofingela nga Trésor Abicho Gang esika aza, napesi ye mbote. Je t'aime chéri, de gros bisous de loin. Bokasa te, so bofingaki wana be biso esalaka biso trouble ya ndako nde baofingela nga mobali, be famille na ye be te. Biso toliaka, tozomela, tovivre, tosambela Nzambe, tolamuka, tookipe bana na biso, devoir na biso, tosala na biso. Po ayebi ke mwasi na eti alingaka Chantal Bola. Chantal Bola aza mwasi asalaka baconseil, apesaka baconseil na mwasi ya médiane, apesaka baconseil na nga. Ti bomona nga nabimi na ye, nalobi eza mosala ya média, mais na ndako na ngai nazalaka bongo te. Na ndako na ngai nasalelaka kimama, mpo na ndako na ngai pa papa Paradis, nasalelaka kimama Paradis yana te. Bino nayebisaka bino o oh, mama Paradis te. Na kati ya ndako na ngai nasalelaka mobali na nga, nasalelaka mobali na nga. Donc ye so alobi na nga i, nga na koyoka ye. E place na ye i alobi, nga na kotya o te. Donc nayokaka ye. Yo bomonaka ngai maa Paradis ba Chantal bo. Donc nga ma na ndako, bolanda mama nasali na ndako na ma mama ya kosakana te. Donc na ndako nazalaka ma Chantal Bola, na libanda na mama Paradis na reine ya osakana ku te, mpo nayebi oloba nga ma nayebi oloba, mpo nga na mongala. Irene Bopeti motema fego na merveille, mpo nga vraiment na mongala, nayebi oloba, mpo nga mpe ndenge naza, nabotama na famille ya pasi te. Public, boyokaka nga, nabotama na famille ya pauvre te. Babi riche aza kaka Nzambe, mais nga ma nabotama na famille momo, nabotami na ntongo, bosanti malipa, nguba, miliki, ti kafe, maki ezangaka te. Bosanti na midi mpe fufu, loso ezangaka te. Donc nabotama na famille meke ya congélateur. Donc nga ti nabotami, nakoli be, nayebi nzala te. Bomoni nga nayebi nzala te ndenge ezala na bakini wana, vana ya bapoto, nga nayebi nanga nzala te. Nga nayebi miliki. Donc so nalamuki chez biso na ntongo, mapa mo ebele na ntongo ebandi ma na table mono, baodéjeuner, midi balie chez biso. Biso chez nga ba chez biso bomati, nakoli na famille nde nabetelaka tolo famille na nga. Nayebi na nga nzala te. Nayebi te komona mwa akimi na ye, ake boye, akeyiba biloko mpa bato, oyo akenda na ndaka bato, akelia biloko ya bato te. Biso tozalaki nango mpo biso bapoto na deya bakoko bayaka bapoto, bapère ku poto akenda yango 2 jours azongi. Bocomprendre siko série wana. Chantal Bola, mama Paradis, bamosusu bakosa ba age ate, boza na ba 45 ans, mais bokosa, bokitisa ba age, bokomona ba 32 ans. Bokosakosa ba age, bino boza na bapoto ebele. Nga nakosa age te. De Chantal Bola mabotama, donc bakosa age te, age neti lelo. Donc nasala mpe age nanga, bomona fasadi bato ti boya bafinganga mikolo na bafinganga mokele, bomona bango bilongo so botala, yebi te bafingaka mpo eza mafinga. Mais bino bolukilanga bapompone mponga nakanga ye rando. Siko bokasi ye neti ndenge akangi rando, sikoyo neti bino bobule, neti nini nakangi rando mpo bino barando bino eza bandoki, bwa bandoki, boyelaka bato na ndenge butu. Bandeko, napesa bino awa émission rando nini esilaka te, epesa 7 mois mpo boya bashor. Nga mwana koli na famille ya maki, ya lipa, vraiment donc ya bien, miliki na ntongo. Abi poto na ngai na ya ya bandambu ndambu te, oyo ya galère te. Ngai na ya sikoyo poto, nayebisa bino, balembi nga sikoyo na famille na Kisasa. Nga balemba nga na famille, sikoyo balemba nga ko ya bitumba. Nga nabundaka ere nyonso, nga rapport eyaka na ndako, ekole kutu na kongo benga bosala bajango so baconvoquer baparent na ekole. Nga nazwi bavie moko na nzela, bamama momo napesi mbongo, mpo tozalaki na mbongo na biso. Biso bapesa biso ma argent de poche. Oyo ayebi famille Longange, oyo ayebi famille Bola, oyo ayebi famille Mopongo. Biso mabongo. Nga père na nga deja kutu bacamarade bana Mobutu kutu papa na nga lokoka lok lok désiré. Nga nakola na famille biya bandeko na nga nayebisa bino ya sans galère ya sans vantard mpe Chantal Bolangeso yo nayebisa bino chance ewutamaka babotamaka nango. Nga kona famille teke matembele moko boye ezangi mafuta mbila fufu kutu donc matra fo kozala père auta mosala bafonctionne te. Nga nokabela bamama biso bamama quartier bafufu na baquartier nayibi fufu esha na biso mpo biso bakotaka basaka bafufu basaka bamasangu bacarton basoso bathomson na bacongélateur. Nayibi vraiment nde ezalaka nazokela bacamarade nanga bamama na bango bambango nayibi nake napesipesi bango. Nga biso mpe na biso ezalaka na sentinelle donc fo bima fo sentinelle biso yango bana poto bokoyebanaka te. Nga na galera te, nga nakangaki rando awa mpo famille ezobenga bato bazobenga na baku famille te, famille nde bandeko kaka ya libanda ndenge ezalaka. Bola yakangi rando epa bandoki, akangaki rando bandoki mpo nayebisaki bango nga Chantal Libola Magali Lomama le grand combattante na ndenge ya Belgique Chimene Kala Bakialos si basambwaki vase d'honneur. Kikopine ezalaka bongo, reconnaître osali mabe, osengi copine bolimbisa. Non, batrikaki nga. Voilà Clarisse Bambi, Nadine, Nadia Angelos. Nga nakola na famille ya bien, nakola na famille ya pasi te. Nga Chantal Bola nakola na famille ya tokos, boyeba te. Nga batindanga poto balembi nga na Kisasa, somona babaye nga, batindi nga poto, babaye nga, balobi te mwana ofakende poto olanda bandeko na ye mponga bandeko tu baza ba Irene Bopeti, ba Natasha Mayinga, donc ba Jenny Mopongo. Donc naza na famille moko awa nayebisa bino bokondima te. Abi famille na nga na poto baza bien. Nga sikoyo nalekana na nga ma paradis, nga ma nalekana nayebisa bino ya danger. Chantal Bola botaka na botama na nkome, nakola na kanai na famille nyonso kanga na botama na nkolo, nakola na kanai donc nalekana na ndenge mabe na ndenge paradis ndi omonaka nga mpo nayebi nakola na famille bien. Nga na motu na poto ogriffe nga te okar opalin o te biso tosalela biloko wana bapalin na biso ntina botama nakuta da bahéritage wana nga nakuta babien déjà o papa leki colonel o koko boye o na poto kutu baza ebele 1100 toza ebele na poto kaka ya France te, Londres, Suisse, tout États-Unis. Famille Chantal Bola Ngeso maa paradis toza ebele na elito ya bastar toza ebele na poto. Nayebisaka bino binemi nanga bofanda mosusu na bandeko nanga, binemi nanga ti bozalaka bongo bofanda bandeko nanga me baa bato makambo wana te. Makambo nanga eza makambo nanga mpo bapekisanga na famille na boya nanga. Nga nabotanga na nko nakolanga na kana ye wana siko nabeta no detail no ya shika Chantal Bola ye mpo tosolola. Nawuta na famille moko ya bien, nayebisa bino bandeko nanga ti lelo baza mpe kaka bien. Eya te koosera Kabila ntanga Mobutu oyo Lumumba te, nga famille nanga bazalaka kaka bien. Koko abotami akuti héritage, aboti bana, aboti biso mpe tozali kaka famille ongange famille moko. Donc nayebisa bino tolela pasi te, moto akoma shege aza te, bango tu baza bien na poto mpe baza sepelance lekeleke batokos. Mutu aza na palais na ye na ndako na ye, bango basomba bandako na poto. Ndako nasomba te, nakosombaka mpe te. Nga Chantal nasomba ndako na poto nasombela bana nga te, la mosu mpe nasombela deja bana nga te. Opoto mboka crédit te, tala na ma paradis ndenge nde nazalaka ngaka ma paradis reine na papa paradis mokolo na biso oyo Nzambe akoclôture toke na paradis, toke continue vie na biso kuna. Nga na wuta vraiment na famille ya bien. Bino babenoir ala biso bosuka na babenoir na bapoto, biso babenoir ezalaka nde na bakisasa ntina botami deya biso babenoir eza batoilette bamaboka eza deja. Bino bosumba na batoilette bamabele, nga ntina ye poto kaka nasumbaka na toilette ya benoir. Biso tobotama na famille bien, esika famille yango baza so baotanga baba wi ama na raison lelo nini batuna ongungu nini yango esuye lelo. Chantal Libola ma famille ya bien o boyoka famille Bola, famille Longange, famille Mopongo, biso wana bamango vraiment ya solo. Nayebisa bino tokula sikoyo tokuta mbongo sikoyo mponga nabotami tokuti mbongo na famille mama Gali Lomama, tokuti mbongo. Biso toza na bapharmacie na bakisasa wana, biso toza na basociété na bakisasa na bakoko nanga batika basociété bapharmacie. Koko nanga azalaki ministre de santé, son âme se repose en paix. Ongana na famille mbongo, akuta na famille mbongo ya mbongo vraiment. Bafamille na bino eza nga makoko nanga azalaki ministre de santé, ministre de santé ya Kisasa koko na nga. Sikoyo bazalaki ebele, toza na bacapitaine, toza na bagénéral. Donc batika bahéritage oyo bino kutu ti bokokufa, famille na bino kokotika bahéritage ya bongo te. Mpo biso mosoki na mapango na Kisasa, omona ba bavilla, bavilla ya bagete na bambinza. Toza na bandako na bagombe, toza nango, toza na bandako partout na Kini. Chantal Bola Ngeso, sikoyo bino kaka biso na bapotwa bongo nakuta deya na vie ya bien. Sikoyo bino bapapa, bamama, nayebisaki bango ngai natiki rando, natiki yango, nakangi rando ya kotwana ya bandoki. Me nakokontinue masolo nanga mpo nga na reine. Me namoni bangunge mabe baswi bango, me bacomprendre ka te. Bino nini yango oyo esala bino tumbaku bino boye boloba ngai nakuta na famille ya bien. Nalobaka boye mpo nalia bajambo, nalia basaucisse, basteak na ndenge bakin bayauti wana, baglace. Biso toyaka nango congélateur plein. Bato bauti poto mponga, toza na famille poto, toliaka biloko ya poto, mpo biso famille na biso tout ezalaka na poto. Nga babengana na Kisasa, so mona bino babengana, bino babengani, bino babengana bato bandako. Me nga babengani nga na Kisasa, batindi nga poto. Nga babengana nga mpo bamonaka bitumba. Koko na biso azwaka convocation ene mpo nga nakola mpo bakoko. Koko na biso azwaka convocation ene nyonso na l'école. Bino bobanga atanga te, me nga bafuti nga baminerval ya cher. Nga atanga na bekola bachere. Nga bitumba eyaka epa na biso ya danger, kaka ngai melukaka makambo. Bamoni siko, ah, me bango barespectaka bango, bango babata mbongo. Siko mwana na bango babota, siko alekana na ye, aya kobundisaka bango, aya koyela bango baproblème na bamama quartier. Kaka mwana ngo ayibaka biloko, bafufu ya ndako, awapesa bamama libanda. Kaka mwana ngo, nga siko babotanga na famille mo, ngai nazangaka motu ebeba. Nga ma nabeba motu, nayebisa bino kutu koleka na Satana. Basali siko réunion na famille, babi bondeni, babi te totinde poto, akende kolanda bandeko nde kuna, baireni, bajeni, toza ebele. Babi akende, akende kolanda bamagali lomama kuna. Nga mpe poto na nga, bayaka bakanga basinga bandeko na nga na voyage na poto, eh. Baye kozwa nga na tanga chez masa na nga na Kasavubu, na balabala napesa bino Jolu, Jolu numéro 6. Baya kozwa nga na tanga, nga gasi eyoma. Baye kozwa nga mpo mwana beba deja motu. Baye kozwa nga soki na ntongo, bangambe mibali baye, banoko baye, bakanga nga basinga pu nini yango. Nga kasi nde nakimaka bandako, kaka baye kozongisanga so na ndako wana. Osentinelle azalaka ndako wana, baliaka bajambo ndako wana, bapesaka baéducation, batangisaka bato ba 17 heures ndako moko boye. Donc 19 heures bolali, batele minene ndako moko, babetaka masolo bambongo. Ngaka bazongisanga kuna te, nzongo nde basali nga deya réunion na famille na oke poto. Nga poto nanga ezalaka ya kuluna, bakangi nga basinga. Baye siko baotuna nga siko, babi yo na poto na Kisasa olingi nini? Nayebisa ngo nalingi nanga Kisasa, mpo naza deya bapele. Bandeko bafandaka na poto ku balingi bazonga Kisasa, mpo biso ozalaka bongo, tongi na famille mbongo, biso ya bapauvre te. Ozo bako comprendre, bakanga basinga mpo nga na ya poto. Chantal Bola Ngeso, Chimene Kala Bakialos, un jour moto ya famille nanga kobetela bino lisolo bebata quartier na biso. Nga bakanga poto basinga mpo na ya, bozo comprendre, balienga mpe masa na nga buna ntongo, baye na nga ya palais oyo, tolembi yo. Ngai bolingo siko nini oyo tootinda yo esika moko boye? Nga poto na nga na ya bongo, bakanga basinga, bapesa nga sapato, bapesa nga pantalon. Je me rappelle, bapesa nga pantalon ya Belge, ya Belge, bapesi nga talon moko ya Belge, bapesi ngai pili, eh, pili oyo ozo voyage. Batuni bona voyage na okende ya, bakosi nga, babi bozokende Mbandaka po tokotika kuna parce que tolembi yo awa. Nga Chantal Bola ya dada ngwa bana, ngai yo nabeta nyonso ko vi na nga nde na ya poto. Bakanga nga basinga mpo na ya poto, bakosa bino te, ozo comprendre. Balembi ngai, bayebisanga teke na voyage, bayebisanga te, basala badémarche bango moko, bakanga na ntongo chez masala nga oyo ozo voyage. Botaka bangambe mibali baye, batonton banani, donc shop eza te. Bakotisanga na avion, nayebisa bino, bakotisanga na avion kutu te, na bwatu bato. Vraiment na comprendre te, bambandaka bato to nde bato ya destination bakokendanga Brazzaville, mpo bakokendanga nzela Nzili te, mpo nayebi nga na voyage na Braza tubo bu, nga mpe Braza nayebi te. Bakotisi nga, tobima, namonaka makambo esalamaka bwe, bakenda basala soki nini o nini bu. Nakɔta na avion, nga bi o oh, bongo mbandaka nga na okende na avion, okokende, bakendaka mpe na avion. Nga kutu idée eza te, nga na ya poto bongo na ya nga moko mutu te. Maya maya maya, avion mikiti, bakiti na wasi Charles de Gaulle wo e tokoti na biloko moko boye wana, batielaki nga mutu moko wana. Akoti na ngai na biloko moko boye, abimi na ngai boye, tokende biloko moko boye. Oh, namona kaka nabimi na parking, namona be papa na ngai. Siki oza mama, excuse nga, limbisa nga, aza nga papa na ngai, atikala papa na ngai. Ata natangi nkombo na ye, famille na ngai, makila na ngai, soki nakufi akoya kolela. Badive fula ntulu, fula ntulu, badive. Bomonaka badive wana, eh, bomonaka moto apasi, moto ayo, bomonaka mama papa, eh, wana papa lega Chantal Libola, lega papa na nga. Ye moto ayo baye bakozwa nga, baye bazwi nga bu, bayokitisa nga nde ozalaka gare du Nord. Nayomona papa na nga badive, ye moto ayambanga, akoti nga na quick lole nga nazoya rendez-vous na papa na nga. Ezalaka bato wana bakotika ngai mpe papa na nga na maboko. Badive fula ntulu, batiki ngai epa na ye, ba nakoti kwiki, asombeli mwana ye biloko alia, akabeli nga su mbongo, abwakeli nga soi mokako. Badive oyo boyokaka ya producteur ya moto ya mbongo pemi, papa Chantal Bola, papa leka Chantal Bola, propre ya makila poto na nga. Liboso na nakomi, namoni ye, ale bamemi nga na ndako, naki pa tante na nga Angele, Angele Loko. Poto ya Chantal Libola ya makasi, batindanga poto ya makasi, nayebaka te nazoya poto ya makasi. Bafoto bakangisi, ozo comprendre te mpo balembi na Kisasa. Bomona famille Chantal Libola wuta bino so, batinda bino poto ya makasi, bino batindaka bino bamboka ti ngome nga, batindanga poto ya force, poto ya force nakende. Balembi siko, batindanga na mboka mondele. Nga famille na nga etindanga poto ya makasi, nayebi kutu te na ya poto mpo babeke na boya yango. Nazala bien na Kisasa, nga nazalaka bien, biso toza na babiloko tu na Kisasa. Nga na famille na galera te, nga mwa bandeko na yeso, nga na galera te. Olipa na ntongo, fozela mutu moko te. Nga koko na nga deja aboti papa na nga, azalaki nanu juge, andosala na prison Makala, aza juge oyo ajugeaka bato, ye nde adesidaka moto akɔta prison, moto abima. Koko aboti papa na nga, oyo papa bofinga lokoka, mama na ye azalaka juge, mama na andosala na prison Makala, oyo ayebi Jeanne Mopongo. Nga koko na nga azalaka juge biloko na ndenge asere ba Mobutu to mpe bangala. Koko na nga sikoyo juge asalaka na prison Makala, aza na bureau, ye moto adesidaka prisonnier bokotisa ye, prisonnier obima mokolo sere bajango wana. Mpo nga nanova na ndako, koko na nga nabetana masolo abi e lelo to babomi bato, lelo babomi bato e nazokoka te, mpo ye motema malamu, eza mosala, eza loi. Ngai na ndovanda, koko na nga abi e lelo babomi bato, babomi lelo 10 bato, babeti bango mitu, bakenda bango na Luzumu. Nayebi so boyebi prison yango, bokoyeba kaka te. Nana Bolota, mwasa mondele ya solo nde yo makopa. Ngai nakuta na famille pasi te. Oh, nga koko nga na prison, tala bilanga baprisonnier basalelaki bilanga, bato nyonso oyebi prison Makala, bilanga. Koko na nga azalaki, kombo na ye Jeanne Mopongo, ye azalaki juge. Mama bota papa na nga lokoka, papa na nga su moto alara danger, ye bakambo adeka bana Mobutu. Bota siko sikanga na wuta nga Mobutu amema nga baniwa bamema nga boye, bino bamema bino mpo bana Mobutu. Boyebisanga ti famille présidentielle emema bino. Nga nabotama na Ngenge, Chimene Kiala Bakialos. Nga na famille ya mbongo, nga na famille ya bien, nga nayebi galère te, nga nayebi nde balalaka nzala te na Kisasa. Nakuti daya bakoko daya na bahéritage bakoko bongo. Siko nga mwana nga mpe ayaka daya bapoto, akendaka poto, azongi, ake poto lundi, azongi jeudi. Nga papa na nga lokoka Désiré, nga papa na nga frakataka bato ya mbongo, mutala pole. Papa na nga botami, akuti bamama na ye daya batalataka mama. Koko na ngai aza juge na prison Makala. Tozwi baleki ne, bacolonel, bagénéral, bao bando. Koko na nga azozwa baleki ne, moni koko na nga oyo abota mama na nga Mopongo, abando ozwa baleki ne, atindi bango na poto baya otanga classe. Koko na nga oyo nga na porta kombo na ye Mopongo Bolaskin, abanda kotinda baleki ne baye poto, baye kotanga. O bino boexplike bato bafama mbongo, bino boexplike bato bauta na fimo fo te. Nga nalekana, nga nabota na fama mbongo, so nakuti famille mo mbongo eleki ebele ebele, nalekani mpo nalekani, mpo mbongo eleki ebele na famille. Nga nalekani, nakomi wowowo, nalekani mbongo. Bino boexplike bato bambongo na bakisasa. Oh, nga na ndotanga na masamba. Chantal Libola, bofinga ye, botanga te, bokoma te. Nga na ndotanga na masamba, bakota nga na voiture, chauffeur aza, nga na mwana lokoka, nga na mwana lokoka, nga na koko Jeanne Mopongo, nga na kuta na famille ya mbongo. Nga nayebi nde bagalera ya lipa te na ntongo. Bandeko na nga, nakokosa bino te, nayebi nde bagalera ya lipa te, fufu te. Nga nakuta nyonso, papa kutu bos. Nga mama na nga utama mboka, bazwema na Mbandaka pa papa ya biso, moto apesa mama na nga, koko aboti papa na nga ya mobali. Mama na nga azalaka maîtresse, kombo na ye Maite Sekila. Mama na nga azalaka maîtresse, ando tangisa bana. Bazwi na mboka, koko na nga mobali abi na papa nde ezalaka ntango akala bi nga nalingi obala mwana oyo. Mwana aza mayele makasi, aza mwana malamu. Mama na nga nga bapesa ye kopesa papa na nga. Abali ye, amemi na Kisasa. Mama na nga mama na mboka tie maite sekila zwa sikoyo mboka tie yango. Belle fille sikoyo atonda katana sikoyo tala bassin. Mama na nga mboka tie. Mais ba photo bakotinda alors seulement photo ya mère ya Chantal Bola. Kano na mwasi osakana te. Kano na mwasi osakana te. Eh, maite sekila. Son âme se repose en paix. Nzambe azwa ye. Mpo azwa biso nyonso mabele. Sikoyo bino bato nga nayokaki public. Rien atiki na ye rando, rien avandi na ye. Wana bete bino ka détail, mwa détail esika na wuta na famille. Bola ba wuta na famille ya bien kosakana te, bokosanaka te. Mpo lelo ko décider nazongi Kisasa, nakozala kaka bien. Po koko aza na lupangu, papa leki aza na lupangu, noko aza na lupangu. Donc bapangu eza ebele. Koko na nga azalaka ministre de santé. Loko akufa se mon homme se pose mpe nga na fama pasi te. Nga babengana nga na Kisasa mpona ya poto, babengani nga babi tolembi akende. Nga Kisasa na nga ezalaka ya poto, na nga ezalaka ya force. Bino so basala yango, bino so babengana bino na bakisasa ya poto, basala yango pa bino. Nga babengana nga. Si lelo famille eza bien, oh, toza bien. Poso bana gala bakoteka, oyebi tona combien de mapango na Kisasa. Sikoyo bakokola biso nyonso bakufa kufa kufa kufa, batikala na mosusu 4. Oyebi ba mapango batika na Kisasa. Biso toza na bakoko batika ba 45 mapango. 45 mapango na tous les communes. Mombele, Yolonga, ba Masina, toza na mapango partout. Botaka koko na nga ezalaka juge. Oh, mais bino. Sikoyo nakangaki rando, namoni bomomeka. Bino bomomeka nga sikoyo. Bolingi bomeka nga. Babotala sikoyo mwana wuta na famille mbongo mutu ebeba. Nabotama na nkolo kuna na kane. Bino bokosi boko nakotika bino pouvoir bomeka nga. Nga beti na ye na poto. Banda na bandaka kosigner ba contrat ndako nga na galera te, nga azanga ndako te. Oui, nake na foyer mboka mundele, une année ezalaki ebele, munduki 10 ans. Nga nazalaka ngunda vraiment. Donc ngunda po papa na nga aza moto ya politique ekosakana te. Papa na nga vraiment nayebisa bino lelo ya politique ozalaki na bana Mobutu ya sakana te. Oyebi lokoka lok lok. Vie lokoka asakanaka te. Abotama mpe akuta chance. Chance epa mama na ye, papa na ye, famille na ye akuta deya mbongo. Tokuta deja mbongo. Bino sikoyo bato oyo nakuti na poto nayebi bino te, batina kwani kwani tina, batoro, babanda ese, bambarasa, banzinzi, bangungi. Ah, oyo bino mo atika bino nasekaka bino nga pita bato pasi oyo wana naseka bino. Nga ta famille na nga na poto moto agalera na famille na nga aza te. Bango nyonso babala, baza na bandako, baleki na nga babala, baza na bandako, bapapa leki na nga, batata. Donc nga ta awa yamoni nga so na poto nakosilika bon nga na futela nga su loyer moko te na poto. Nake na vanda pa leki na nga na mosusu Irene Bopeti na chambre mobimba. Bon, nake ba tata mwasi na nga, nake ba ya na nga na Kesha Mayinga, nake ba je naza na famille moko awa bokocomprendre te nga. Ese bino wana bafamille wana na poto, biso toza ebele, yaka na France te, Londres, Suisse, Allemagne, toza vraiment ebele. Omoni mpe binemi na nga bofingaka nga, boliaka na mosu na bandeko na nga, me bayebi ke ya makambo ya Chantal Bola baokipe bino te. Sikoyo naye kolobela sikoyo lelo namoni nga nakangaki rando, bomeka bino bokomeka nga wana beti no detail na famille sika na wuta batindanga poto na makasi, bino so bokoma komeka nga bino. Yo Blandine Osako, yo Blandine Osako, yo Yolande Yang Yu oyo azalaka na Belgique, yo nga nayebi bino. Nga so nakɔtaka na groupe te, me nayebi yo Yolande. Yo Yolande, yo ngomeka nga, yo kasi okodobe esprit na nga. Nga badoba esprit na nga te, mwana ajo te. Oh. Nga na ngibi te, nga badoba esprit na nga te. Yo Yolande, yo kasi mokodobe esprit na nga. Yo no natindela ola kotindela père na nga po père na nga akopera wana lok lok. Oyebi mpe père na nga bia Yolande, famille nayebi père na nga bia, olobaka avie na yo ningo omekanga yo benga pede na bino kuna bomekanga yo bino nga nakanga nga ndobo bomekanga bono kasi nga neti bofinga bonga nabanga bino, nabanga bino te, naoseka bino nde po nayokaki Chantal tika bayaya nga modele balinganga balingaka bino bongo te, mpo nga na peuple ebele public botanga nga ma paradis babi mwana ayokaka bino kasi nga nde nakangaki rando, bino bokodobe esprit na nga boasir. Yo Yolande, yo oyo na prévenir sikoyo public, napesi bango detail esika na wuta public, nazongisa rando, rando ezonga po trop c'est trop. Nga na aka na rando mpo nga na natemaka balobaka te, mpo natiki bino bosali temps bofingi maso nyonso lokuta lokuta. So nabeti no detail ya famille na wuta. Oye Chantal abotama na libongo, oye Chantal mutu apasi, eye Chantal boye usko famille na wuta. Nga batindanga poto na ndenge ya force, babengani nga na lupango, babi te foke poto. Bakangi nga basinga. Chantal awuta na famille ya bien. Myriam Tour Eiffel. Bino boluka guerre nanga. Nga na su makasi lisu. Nga zanga makasi. Nga siko so obeti nga na ko so minu. Nga kokola kokola nga po nga na mungala. Kokola biso nde biso bon. Mo ndongo za wana. Bobunda no na ndeko nga ndo bunda ba ndeko na biso na lupango tobundi tobundi. Soki abeti nga kokola biso bi bon. Moni so babeti yo boye. Swa ye minu mutu soki aliko makasi abeti yo. Kanga ye minu donc moni le ozo kanga minu boye. Moni okomo. Fo natiki yo nakomi vampire donc fo musuni etikala nake nabeti 6 mois prison eh, na ndenge mboka mundele fleuri biso nyonso toporta baplainte bokosanaka te bomoni barando oyo ezalaka awa Chantal Libola porta baplainte ebele bame au courant neti no baverité bame au courant baplainte kutu te nabenga police na bibino bozalaka betanga likambo le okoya bokomi boye nazalaka mpe na avocat bokosanaka te nayebi mpe loi mobali na ngai aza mwana poto boyebi ye deja bicho gang donc asalasala makambo na ye mpe donc tozalaka na avocat ngai naza na avocat eza na avocat donc bosalaka bagrimasi to nakende koporte plainte nga mpe naza na yango tozalaka mokolo biso bakoconvoke biso tokoya biso nyonso ataka ngai na chimie toza na tous les bilema toza na bavideo nyonso na na banda kofinga na na banda kosala bato bastati na na banda boye toza na babiloko wana tu tobomba yango ka nde boyebi na ye botanga te tobomba babiloko wana nyonso bana mai na na bandaka stati na na finga mutu na na banda kofinga tozanga biloko wana nyonso mona bino bosalaka bavideo mpo toyebi baje yango le mosusu bakoefase le bino bosala bavideo tokotela bafaux profil toza koenregistre yo ata efase mpo na biso etikali tokoma bongo donc bosalaka baerreur te to nake porte plainte bino bokofutaka nga mbongo un jour mpo likambo obimisa ya mwana na ngai ya lokuta bokofutaka nga mbongo bokanisa te mundele amema makambo ne malemba ata 5 ans plus tard dossier elamuka bobangaka te yo vraimen ozopermete yo yolande yo na belgique ya yoyo nayebaka oka na ndenge ya groupe nayebi na nga ko yo te yolande otali ma elongi na obelaki tata solamwi na ntongo yolande omeka reine yolande nga natikeli yo voice na biyaya tolingi baproblème te decembre yango moto nyonso mpo akipe bana na ye nga na reine nakangaki rando soki boza na mposa rando ezonga botika ngo to ba février mais mutu nyonso apesa mwana ne kado asepela na famille na ye ntina mbongo asepela bodose mpo bokoka te ye oyo tika oluka baproblème mpo lina machuda aza vire na kati ya paradis atindi aye mpo akocontacte yo sikoyo yo bosani bino bozalaka mutu so boswani na mutu mutu ya contacte yo yo oyoki kaka oyo mutu alobi mais le lisolo ebandeki kobetama bato nyonso babeta masolo bato bango nyonso 4 mais yo oyoki kaka mutu oyo oyo aye liboso babaka moto nyonso ayaka liboso oyo ayaka kosala avance moto wana moto mabe boyebi yango très bien mais yayo yo ozomeka nga natindeli yo voice oyoki voice otindeli nga voice osilikeli nga Chantal yo oza eloko te boye boye après Yolande nabengi yo na permete kobenga yo na telefone oyambi nga ogangi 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 bolingi nini bolingi public oyoka eh? Nabengaki Yolande na telefone nalobi ba voice wana atindeli nga onga natindelaki ezalaki agressive te nalobi neka yayo yo bokoka makambo booluka te yo obengi Blandine Osako mpo na nini bocontacte bongo bosala bastati na mingi esa propre te mpo na bato yo sikoyo Yolande opermete ozwa ba voice na nga otindela yango pede na bino bozalaka na ye kuna pede atindela yango na dini ezongi epai na nga botindi na bapage na bino lokuta bozala yango kuna o oh, reine makambo nyonso boleka bofinga nga ko bokoluka tata na nga nazela ti lelo bokoluka tata na nga na prison esika tata na nga azali ti lelo nga naozela nde bokende luka pere na nga na prison comme ça botikali kuna ya bimi ti lelo bozela nga naozela bino bokende Yolande yo. Arrête de faire le bruit, toi, tu commences à m'énerver, s'il te plaît, mon ami. Ce que je t'aime beaucoup, arrête de faire le bruit, maman, il fait les vidéos. Boyoka nono bofunga matoyi na bino boyoka eh, mwana ke classe te lelo eh. Le mosusu bocomprendre te maîtresse ya beli mpo bino bwa basongisongi maîtresse ya beli ozo comprendre yo Yolande naye kobengo après ogangi bibi bofunga matoyi bien boyoka eh. Yo Chantal yo ogangela ngai otikela nga voice nazelaki yo kicho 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 na biyaya osilisi oloba olingi nini na biyaya nga na aleki nao nayebi soki bongo tosolani no bongo te bino boenregistra bato tya voice yango na biyaya nga na aleki no ekozala mpe na riveki na na kanda nasali mwa to ya likolo me elimbisa nasengi ko pardon na Yolande na bilimbisa nalingi kaka te makambo ezonga bomoni danga na kata rando mpo muna obanga mutu te limbisa Yolande yo na Chimene bowela nini nga na ndeko ya Chimene te nalingi makambo ya Chimene te nga bi te Yolande nga nakutaka na yo na Chimene na Judith na groupe bozowelela nini eloko nini bato babomanaka so baye likambo mobali be mbongo bino bomoni likambo mbongo ni likambo mobali yo napesi ko conseil na bi yaya te yaya nga jamai nakoleka na public nasalelo émission nayebisaki yo nabi te yaya. Oyo oza ndeko na nga mongo, soki ko likambo ezali mpo na papa, fo yebisa nga te. Papa na nga azo galere te. Pe papa na nga famille combien aza na mona na Belgique kuna. Yo pesa nga mbongo natindela père na nga. Omoi boni bino boye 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 bafumi na mutu boye. Nasoli na yo bien yaya. Tokati na yo pe bien. Bisous na suka pe bisous yaya. Mais internet emona bu batindeli nga ba voice ye partout. Bolingi moto azala malamu ndeni. Bolingi ba respecter bino ndeni. Poni mo bobimisaka Chantal Bona aza mwana moko impoli. Oui, naza impoli mpo nakuta na famille ya bien. Na explique bino na ya dete ya famille na nga. Nga nakuta famille ya galère te. Nga na galera lipa na ntongo te na miliki. Nga nakuta mwana famille ya bien. Nga batindanga poto makasi. Ya makasi ko balembi nga na kisasa batindi nga na poto. Donc na famille nde eza na bokoboto bokozala na mbongo nde bobotaka mwana mwa lekana neti nga na lekana sikoyo ya mayele. Bomoni nga na lekana mwa mpeke bamvuluzi papa Simo Kimbangu masolo na nga. Nga mama enga. O nga mama mafuta te. Yo bokokoka chimene te. Mpo na ntango mokili esa bakoko na biso bakoko ya kala mama mafuta azalaka. Mama Mwila. Bakoko Kongo bazalaka. Mama Kimpiavita. Eh, nga sikoyo na makila ma mama Kimpiavita. Yolande tosoli no bien. Na topesani bisous na suka Yolande. Siko nde nini yo kende kotinda ba voice na ngai epa pede. Okotinda ba voice na ngai partout. Neti ba voice oyo olobaki ogangi me ngai tosololaki mpo ba voice tosololi bien. Après un temps, là nayoki ba voice wana nalandi yo na Facebook bloquer nga. Yolande yoka. Public. Boyoka daye detail na bete no famille na wuti. Natangi kombo ba papa leki na nga awa balimbisa nga. Papa bolimbisa nga na mwana bino esala eloko te me ba pe famille na wuta te. Oyo esala nini? Oh, ata bino boza bien na bandako na bino. Ba famille na nga opesa nga ka honneur te. Eh ba papa na nga bopesa nga honneur. Po nga na wuta na famille ya bien nayebisi bango nabeti bango detail ya famille na nga na wuta ma na famille ya galère te. Biso vraiment famille ya bien, famille Longange, famille Bola, famille Mopongo, famille vraiment ya bien to galera te ya mbongo. Ba papa bakuti ba mbongo, ba papa bakuti biso bakoko na biso batika ba 45 mapango na Kisasa nayebisa bino. Siko bakoko ngo bazalaka combien? Bazalaka plus de 12. Oyo atiki 45, oyo atiki 12, oyo atiki 20, oyo atiki otala mapango combien biso toza. Bakufa kufa kufa siko batikali kaka ya kotanga. Biso siko bana. Biso toza bana te, nga kuna koko. Nga nawutama na famille ya bien. Yo nabeteli no mwa detail nazonga siko na lisolo. Yo, Yolande, nayebi soki natika manque yo respect te, mais ozwa manquement. Nga nakangaki rando, babi mwana ayokaka. Babengi nga partout, gauche, droite, partout. Chimène Kala Bakialos, ba tête rouge eza a. Nyata bango babima. Nyata bango mère. Nyata na ba commentaire ba tête rouge ba okoma n'importe quoi les mères. Bloquer, supprimer. Chimène Kala Bakialos, vase d'honneur. Shaggy mama Bradley na 3. Et bato baswanaka koki ndeko solo eza bongo toswani na vase d'honneur. Vase d'honneur akoseli nga makambo. Boyoki yango na public. Un tanga na mwana mama tosoli mwana mama ezalaki trafic. Bakosaki nga kosi nyonso bakosaki na mokili. Tozongani na mwana mama na ngai. Po aza na babia asalelanga nga mpe naza na babia oyo nasalela so nakanisi na bi ah nini yango tindaka loba nakanisi ate seke ezalaki trafic. Po nakanisi na babia oyo asalela nga. Ata akendaka alobi bongo bosiko makambo oyo asalelanga bino boyebi te. Oyo nga nasalela ye bino boyebi ebima te. Seke aza nga mutu malamu. Eh, bokosaki ye. Bino bozoloba nga nakangaki rando. Nayoki bato bazoloba ba mikolo ba Vero Mangoi Chantal Itika po bokoka te. Chantal Itika mais comment oleka? Bino bokasi bino boleki nga na nini? Bino boleki nga na nini bino? Bino ba Chantal Bola botanga te bokoma te. So bosala illettré. Est-ce que nga nayaka na bandako na bosala nga ba courrier? Boyebisa nga. Esi naya na courrier na nga epai na bino botangela nga. Nga naza illettré. Boyebisa nga te. Bie bino bopesa nga courrier mona tangela nakomela bino nga nakomela bino te. Yango bomona nga illettré. Bie bino bofutela nga ba minerval. Ou bien nga na ndokende ba classe bino bozalaki ba collègue na nga tovandaka na bino na bande de l'école. Bino bovandaka nga na telemaka. Naleki bino nyonso na mayele boa bande de bourriques comme vous êtes là des bandes de bourriques. Euta na ba famille na ba tata na bino ba koko na bino ba bota bino ba ba pauvre famille pauvre. Bino botumbola nga navandi nie mokili me vandi nie. Bosepela te. Public baotumbola nga bozomona bino moko bolobaka te. Le nga na koya o Chantal Libola na boye. Yo Blandine Osako yo. Tala nga mwasi lokola Blandine Osako. Blandine Osako oza na taille ya hamburger ya McDo. Yo Osako. Blandine omeka ngai vraiment. Ndeko mwasi na problème na yo te Blandine bando bandaki. Yo kende kofinga ngai illettré Blandine. Yo oza na taille ya hamburger. Yo oza na taille ya Big Mac. Blandine oza na taille ya Big Mama yo finga nga. Nga na kuta na famille ya mbongo koleka famille na yo Blandine. Nafinga batetela Blandine, batetela na biso toza bamongo. Towelelaka soki baba mutu, soki ya nini, soki batetela, soki banani. Blandine, yo ozolukela nga ba problème Blandine, yo telemi nanga ata na likolo mama Blandine. Na choko nono chaka Blandine, kaka ndongo oza choko bongo lokola lilala. Kaka ndongo oza choko choko bongo. Bino bomeka nga natikaki makambo, botumbola nga. Bino bomona nga na bouffon. Nga na bufa te mpo na buta famille mbongo. Nano teti na botama na nkobla ni yo sa rando nanga. Esi na silisa na rando obosa na rando ya 2011 olandi na silisa yo deja oyebi. Yo mwasi ya ndumba mungando ofio asalaka menage na kati hôpital, opesaka bakoko petit déjeuner, otanda ba drap, okosi kozwa docteur. Yo sala classe ba docteur, bimisanga diplôme ozwa ya docteur. Toke sikoyo na ba devoir. Nazongiseli bino sikoyo rando. Nga ma rando sikoyo ezongi mpo bokoka te. Bokokoka te. Blandi, bimiselanga diplôme no oyo ozwa ya kidocteur. Yo femme ya ménage, yo onikaka esika basukolaka bakoko masoko kuna na hôpital na poto nyonso eza mosala. Yo lingo omekanga Blandine, yo Blandine ndenge omekanga, bimisela ngai CV na yo osala docteur, na bafiche de paye na yo ya kidocteur, na bulletin na yo ya kidocteur, na diplôme na yo oyo oza infirmière. Mbesi tafi amela kwiti ebele, yo tafi ya masanga ebele. Yo kozala moto okosala kidocteur, yo badocteur bamelaka badrogue, bakomela masanga te. Yo aosala mutu na traitement boya bayoka solo masanga. Yo ebemba mama na yo Blandi bendenge omekanga. Bapapa na nga, bolimbisanga. Public na nga, bolimbisanga. Ngama na ye boloba ngama bakosakanaka te. So nakangaki rando na ye baetina me bino bokolia na bonane te. Monanga na bonane naofinga bino, naolia nayasa moko de preuve, naolia raisin na baero. Monanga na bonane nandofinga bino, naolia mponga na bota na famille mbongo mpo naleki bino. Abandi nao na fruit oyo ezongisaka santé, Chantal Bola Ngeso. Yo osako, yo ndumba, yo osako ndumba. Boyokanga na baja bamibale ebele na Paris, bozokelanga motema mpasi mpo nazwa trésor ya bicho gang. Bokomi binemi na nga. Blandine, yo okoka rando na nga. Blandi, tofungoli rando, rando ebandi, rando publiki. Moto aloba te, publiki na ngai, bino mpe bapapa bamama. Vero Mangoi, yaya obendanga matoi. Chantal Libola ya tochi kuna na Angola, eya tochi na Londres. Be mais Chantal Libola avandi, bafingeli ye tata ne, bafingeli ye famille na ye na beti kara bafingi. Mais namoni sikoyo ngai sikoyo naleki koloba na ngai, naleki koloba, bokoka rando. Blandine, yo leko ofinganga. Blandine, oh, yo Blandine, yelanga no diplôme no oyo ya kidocteur. Niama femme de ménage asalaka na hôpital, zoba mwasi atandaka badra. Yo otandaka badra lokola ngai ofinganga yonga kuna asalaka na liste na embauche, na liste na congé maternité, na renouveler yango lisusu. Yo ebemba mama na yo Blandine, yo lingo meka mama na nga. Yo futelanga classe. Yo Blandine, osako niama. Tala mwasi aza na ta ya trousse. Blandine oyo ata ya trousse siko lisoko eza te, kota boye. Blandine, kemba oyo ayebi koloba oyo ntina alobaka na odresse bino na taille. Nga bolanga nazalaka na taille. Nga mwa navandisa pantalon, navandisa jupe, navandisa mini. Nga mwa mwani nga naki illettré na nga. Bon, nga sikoyo nandimi naza sikoyo mama na illettré, nayebi otanga ata a te. Omoni a, nayebi kutu ndako a azalaka te, ndako a azalaka te. B, nayebi kutu te b azalaka wapi, na Allemagne b na Suisse. Boyebisanga l, l avandaka wapi? Nayebi nanga makambo wana te. Omoni n nde bakomaka n, ngai nayebi nanga te. Naza sikoyo mama na illettré. Nga so nandimi illettré nanga. Blandine, bosiko pa illettré nango ofinga ngani. Naleki yo na kitoko, Blandine, naleki yo na beauté, naleki yo na banda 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 nasonga lisapi na nga. Omaka ndenge otiaka baproduit wana. Nga sikoyo Chantal Libola, Blandine, naleki yo banda lelo ti lobi. Blandine, na batai nga sikoyo mpe moyibi fo nga nayibaka, nayibaka en même temps, nasalaka en même temps na fiche de paie, en même temps nadéclaraka baimpôt, en même temps nafutaka taxe d'habitation. Oui, métier na nga mamuyi, nga mama na moyibi. Nga nayibaka na banguba. Bandeko na nga ata na libanda na bafleur moso, fleur ekwei so, namoni fleur mwana ndaka bavoisin be nde naoleka be bavoisin batie bafleur na babalcon. Nga nayibaka na bafleur ya bavoisin na balcon. Nga ma Blandine na mama na moyibi. Blandine, soki oyebi te, nga nayibaka na bafleur ya bavoisin. Sikoyo boluka eloko ya kofinga Chantal Libola. Blandi, omoni nga ma nayibaka bafleur mo, bafleur bavoisin batiaka na babalcon na bango. Nga ma nayaka 4 heures du matin, nazoyiba. Heureusement ka bavoisin ngo bazalaka na basoso te, mpo nanga nayiba bango basoso na bamabata. Nayebisa yo Blandine, osako yo oza ta ya trousse. Blandine, osako oza ta ya trousse. Blandine, oza ta ya hamburger ya McDonald. Donc hamburger, ça veut dire quoi? Big Mac, bigi moko bino hamburger wana bakomanda. Oza na faux taille, Blandine. Yo komeka te, yo fie partout awa balekaka te. Navandi calme. Blandine, okoselanga deya makambo osala bapublike. Navandi, nakangaka ndo me nazokoka te. Blandine azosala bemission, alobi ke nga Chacha Dokolo abanda kofuta nga mbongo mpona finga ye, mais eza lokuta. Nga bi ah, petit na nga nazalaka ne Chacha Dokolo afutaki mbongo, nga nafuta Chacha, afuta nga mbongo nafinga Blandine. Makambo kunga nawelala Blandine, bachacha bato kutu bainnocent. Ndenge nini so Blandine alobi ke Chacha so ake baturquie, aye na pantalon, azofuta ngai. Apesi nga pantalon ya Turquie mpo nga nafinga Blandine. Abanda nga deya banda kala na ba public na nga, bomonaka nabetaka kara na bino ya répondre ete atumbola nga, mais namoni sikoyo trop. Nga Chacha tikala kopesa nga jamais 100 €. Mwana wana na fingo api Chacha Dokolo, yoka message no. Chacha leki na nga, nabengi yo leki mpo na age oza leki. Nabimisaka na makambo oyo. Chacha, omoni sika bafinga nga. Chacha, soki ozokota otya bacommentaire, merde. Namoni mbala tobomana na bino, toke baprison ya bamosusu na bahôpital, mosusu na baprison, bolia bona nde na bien te, tokangama e libola. Mama na nga akufa na cimetière, abeta soki 12 ans, soki 11 ans. Mama na nga na akɔtaka na cimetière, nga na vierge na badevierge nga te. Chacha, keba, bokasa te nde bosalaka bamoto na bacopine bino. Navandi nie naotaki, bofinga nga, moto abatamelaki bino mayele. Bokeba, boyebi ka oyo bamekaka te. Nga ma famille ko famille, bolimbisa, navandaki awa, baotumbola nga. Nga papa na nga bofinga, aleki batata na bino nyonso ma bakoko na bino wana, aleki bango tuna mbongo lokoka Désiré, ça veut dire Désiré Loklok. Donc bomoni vie ya papa na nga ndenge akola na ndenge ti akomi mokolo boye, donc avivaka bien. Donc bino na famille na bino, motu moko atikala kovivre nde lokoka aviva te. Mpo nga papa na nga vraiment na kati ya famille présidentielle, ndokota na ndanga Mobutu sango garde corps tuna kotaka asala mamuti banuwa bandosala babokeba. Donc nga nakuti na famille buzoba te. Chacha Dokolo, keba esika baofinga nga. Chacha, kokotaka te. Chacha, kotiaka kosekaka te. Chacha, esika baofinga ngai, Chacha, kokotaka te, kofingaka te, kotiaka desa koseka te, mpo kozongisa rando susu na yo, koka rando te, koleki na ngai. Keba, namonaki yo esika baofinga ngo, okoti oseka. Ngai nalandaka na batutu, balandaka na bacommentaire mpo na bapasola na oya. Allez, 5 minutes, je vais finir de Non, mais d'abord ça. Tu peux jouer, hein? Ye toti tosolana après. Ya na nga toti na ndenge ya London, mwasi kitoko, diamant vert. Ya nayoka conseil après, naofinga mpe te, naosolaka. Donc Blandine Osako, obandanga banda kala, nabeto kara mpo na programme no te, mais alukela nga baproblème public. Bomoni yanga mama Paradis akataki rando, mais trop c'est trop. Nga tata bofingaka leki batata babota bino na bakoko na bino na bavie mpe kaka bofingaka lok lok lokoka, ça veut dire Désiré. Ozo comprendre? Bolakisa te bino boleki nga na koloba, naleki bino botaka na shege. Nga na mama na shege, vraiment imbécile ya shege. Donc nabotaka na famille mbongo, tu vois, mwana mo baboleki nga na bino, alekana nabotaka na kona kola na kanda yo. Blandine Osako, yo tala mwasi asali te. Blandine, na prévenir yo, rando efungwami sikoyo. Blandine, bima, sala video, tokena bino boye. Mwaninga bobima 27 bwa mokie bibemba bakoko na bino. Blandine, ebemba koko no mwa bota mama na yo, vraiment oyo abotala mama na wana ebembe na ye vraiment. Donc moi koko no ama imbécile vraiment ya zoba, bota sikoyo koko moko kokoloko moko ya zoba ya kizengi ya taille lokola Big Mac. Donc aza na taille ya trousse oyo batiaka maquillage, mwasi ya bien te nonu. Donc okosa na tanga baklasse, donc oza na mboka tie. Donc omoni yo bongisa no lingala na yo mpo mwana kini vraiment. Donc ne grandi oyo ma Chantal Libola, yo to oyo banda esi yo bongisa no lingala na yo mpo oloba na nga mpo nga mama na kinwa. Ozo comprendre? Nde momekanga bino, bino momeka nga, bamekaka te e. Blandine, luka mobali otia na palette, tondo beta na bino siko makofi. Ofingi mobali na nga na yo na luka, tobetani. Blandine, tobunda. Moni oyo tokimaka commissariat, biso toyebi nzela commissariat, boyebi te. Baplainte yango mpe na porta bame courant to. Blandine, tolukisana. Blandi, soki kasaka oza motete, olonga motete na ngai siko na mongo ya pire. Blandi, tobetana makofi. Blandi, moni kobetana ngo na makofi, tobetana fo moko alala kao. Donc mbila leo ye atindi pompier, ye moko ake garde à vue, moko ake siko urgence. Leo siko bakosone na garde à vue kuna, soki esenga kende prison, prison na kobima eyoma lisusu. Blandini o mutu te, navandaki nie, yoko momekanga. Blandini, yo komomekanga blambla yo fi oza na te tutu fi ya ndumba. Yo osala bato nini? Bakiti yango tia na ndako ya sali te, kasi jeune fe kotia bakiti yana. Yo na mbongo osomba Versace yo. Elamba kuta malongo oza nango te yo Blandine, yo taille kuta malongo oza nango te, imbecile nyango pokola ku produit ya bien te yo. Hein? Mama moko mukolo vanda na ndako ya libala, yo so mobala kanga na mobali na ndako, yango fungola mbango loba na nga age no Blandine. Nga na koka na beauté. Blandine bima siko tala bo mitala tala tala ya public. Botala nga na sans poudre ero na tongo, na tiaka poudre mukie po pembe elekai makasi na kokoma nde Blandine osako te. Mwasi ya pembe elongi mabe nyama, mwasi ya produit pembe produit yo ebembe mama na nyama. Lakisa sama soko na nyama, na mona soko za pembe na sama soko na yo. No basaka na nga. Eh, oyo balekaka te di. Eh, stop eh, ekoki yo Blandine osako tondo salo rando banda lundi ti dimanche. Yo Blandine yo, nga na mama na moyibi, oyoki te nayiba nga ba fleurs ya ba voisins. Nga mana ndimi moni nga naza mama na illettré na botanga un te. Na yebo koma na même pas non nazo tuna Chimene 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 kiala ba kialos. A lettre A avandaka wapi? Bakomaka ndenge nini? Abandaka na nzete, amataka na l'ouest, nayebi pe te mama. Lettre B bakomaka ndenge nini? B yango azalaka na ndaku, B yango lettre E B aza mutu, boyebisa nga nanu soki aza mutu. Ebemba mama na Blandini vraiment osakologie oyo okumisaka mwasi ya salite vraiment donc mwasi ya solo vraiment donc Blandini yo na mulongo ya basi baotya te mama na lesbienne ma ya salite donc nga so naza na liste ba lesbienne mwasi lokola yo nakozwa yo te Blandini yo mwasi na moto ya tomate yo Blandini okati moto na mbango olobaka yo finga na illettré yo ngai illettré naleki yo te ngai naleki mo banda na lokolo ti na suka Blandini batie jupe libola otema na jupe Blandine ndenge olataka babote wana nde moto amata na space olati bote pembe nde moto amata na space na robe desiguale yo kazinga kolatela mba desiguale na nzoto nanga ebemba desiguale yo ebemba mama Blandine yo Blandine yo sako yolandi na koyele kuna aza mini lokola sourire mini lokola ra ye na koyele kuna mwasi asalite yo ebemba tata Yolande yo bino bomeka nani nga bosaki likita bino bomeka nani groupe na bino bosali yo Yolande Judith babi ke Judith na kati nabengaki mamu mamu anga na bi azalaki ne na kati ta bi lukuta bongo na yeba groupe wana eza ya solo po bo détruire via Chimène Chimène asala bino place na motema nga nazo comprendre te bandeko na nga kicopine tozalaki kicamarade papa na nga kicamarade esili bosala makambo na bino mpona kotiela baninga bastati na mire bosala makambo na bino boavance na ndenge na bino biso mpe toavance na ndenge na biso yango ekomi ya concurrence nini yo Blandine osako yo osala video na zoba wana botama na bakizengi mami ngeni bino ni bomeka nga yo mami ngeni yo napesaki yo devoir mokolo mwana yo ofinga yo mwana nana tubilanga fa bota ozokumisa anniversaire ya mwana kizengi yo okumisa anniversaire ya mwana kizengi diplome wana apesi yo anniversaire baninga bakumisi fin de l'année eleki awa ta moto aloba nanga te boti kofinga bana tata na nga azofingama eh. Bana na nga baofingama eh. Botika nzambe aza injuste te nzambe atalaka moto abandi na moto ate na moto oyo asukisi botika buzoba wana eh. Camarade yo Frida Frida yo ya camarade moko nayeba obanda kala Frida mais na désolé mpo na yo Frida mamu nayoki mpo na yo Frida je suis très désolé nga nabetaka no bongo te oyebi opesa nga toujours conseil Chantal tika makambo oyo mais Frida oyo nayoki mpo na yo par rapport na nga oza partout kokota so bazofinga Chantal okoti otie bacommentaire so bafinga Chimène Frida okoti otie bacommentaire mais Frida t'es où? C'est quoi ça? Toza na mboka nini? Mpo na nini so bafinga moninga kota na commentaire loba tika mpo nini otia bacommentaire ozoseka mpo nini otia bastati apres yango bino osala video Frida okoti so ozoseka toza wapi Frida ngai na tobeta na boye te je suis désolé tu m'as déçu Frida oyebi ebianga nakangi rando nga bakomata te yo Blandine osaka yoka na imbecile nyama zoba bimisaka badiplome ya docteur nosala na mona apesa mona badiplome ya docteur ndumba nyama yo osalaka video na loma yo osalaka video na Maurice ozwi mabele no na salite ya bikedi wana ozotutisa yango loma nga namona video na yo te nga namona video na yo te na j'ai la bouche mami j'ai la bouche mama renifelanga video na emata su likolo c'est ma mère wana ya page na nga ozo comprendre Chantal Libola bo ignora te yo kasi nde mami akeyebisa le news katia nga na ba page te yo kasi le news sikoyo asani nga naza deya au courant nga na fia page te nga na bima deya fa ba page ebima oyo Chantal Libola ozo comprendre yo kuna boko kabola nga na vie le news wana page na nga vie le news hey le news eh mami atokotisi ezotindi bambongo eloko te kala te nazonga na page mpo nga natalamaka nao na Facebook na nga moko koleka nao na bapage ozo comprendre soki na nakota ya micro danger mami okoki kobebisaka na viele news biala nga zoro mabiala motema cheval blanche wumeladi Marie Laure Amora na Canada o ngeso bosisango yo Blandini zoba nyama okende koluka kisa succès mpona Chantal Libola o Chantal Libola atalamaka mingi yo oke luka kisa succès nyama mwasi ya ndoki yo omatela lomat tomona na bavideo biso na bandirect. Yo mwasi ose respecta beze baluka beze bongo omatela lomo omatela lomo mare bafo tete eza awa bloke omatela lomo ozosala bamakambo ozomela masanga mwasi ya likoliki niama so osalaka bavideo omelaka whisky mwasi ya zoba asalaka bafilme ya porno yo ebonga asala filme ya porno otia bakamera ebele na ndako no mpo ozwaka mitakala mibali ndenge yo zela okomona omoni bavideo na babosi olobaki ke babosi wana nga naza na biloko wana nyonso ke sikoyo okoyebisa polisi ke Chantal Libola moto aza na biloko wana nakopibili yango. Blandine oyo kutu aza eyoma, nga kutu naza na eyoma na etumba. Oyo ngeso nga bamekaka te. Blandine osi yo telemi nga temi obeti nga tete a tete. Blandine osiri tete a tete yo obeta nga. Osiri. Bino bomo osakana ngai ye Blandine. Yo tala mboka tio mwasi ya lingala etengama nde mwasi alataka boti nde moto amata na baespasi bota mabeni ya bolata te bamboka tie bango nyonso yo mami yo yoka nafungoli bino sikoyo randelo bolukaki yango bokolala te yo mami yo mami yo wana yebisa yo yo nalobaki na yo wana répondre yo be magali be nani mwana nona ya kizengi ya tubilangu wana il faut sikoyo azwa diplôme ya solo fo ya sikoyo neti bana na bana baoswana mpo nga mpe naza na mwana nga kokisi na ye 18 ans kala te ozo comprendre bimisa mwana no 21 ans nga na bimisi yango nelale bapotana sikoyo bana bana nga na mama na mama mami oza elo te mwasi ya matama minene lokola placard mami oza gute mami naleki na tai banda loti lobi oyoki mami nga na mobali na nga luka mobali na yo mwasi ya bidiembe mama babala bizengi mami okopana te nayebisa yo yo oza mobali oyo koluko eh? Yo mobali oyo olingo obota mbala onyoka te obota anaconda mpo oza mystique yo mami nosisa bino boza biloko te o oh, reine o oh, Chantal Libola nazongiseli bino sikoyo rando boya biloko te mami ngeni mami ngeni oza mwasi opola matrice ebeba yo mami ngeni yo tinga aza matrice ebe nabota bana bien bana nga babengaka nga mama bakende ya classe maman j'ai envie de manger de Kellogg's maman je veux le chewing-gum yo bana bakizengi basalelako bavion j'ai avion yo tomata na vie avion yo bana babizengi batiako makelele na ndako na place soso atielo makelele na place ngungi alela yo swa yo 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 mami yo na place ngenga alela ndeke alela bana babizengi basalelako makelele okoma traumatise bilima na ndako wana bota bana te bilima wana bilima yo mami ngai nakofana bana bongo tosonga nazonga nakenda hôpital moi nga so nazala lokola yo bana bongo natika na famille nakata bavi bato bamonaka nga nakima na hôpital libela nakoma moto ya liboma mpo koma bana boyo bana wana bakotya mbeli na butu bana ba bizengi bongo e eh! oyo aka na butu e cu wana bana wana e kende bongisa bana bikeko bota yo mami yo e bino bongo mekanga nga bamekaka te ngeni yo kebongisa bana bilima bana oza na se ya mai epa nganga wana baa bana te wana ozo comprendre mpo bana na butu bakoma badirecteur baza baavocat baa badocteur ozoyoka bokosala bamba butu di e botika via chimene kiala tranquille bino soso bobimi kaka na groupe chimene atufaka bino bandoki ngai naya na via chimene mpona delivre ye naya na via chimene mpona delivre mpo ba bandoki bashar shasha keba Shasha, leki na nga tika. Tika na yo ko Shasha. Oh, Shasha tika na yo. Esika bofinga ngai Shasha kokotaka te oseka. Rande kozongela yo mabe. Kokata te na obanga na obanga ba copine na okomeka te. Moto abatami oyebi te eloko azo prepare keba. Nga na fasa ya video te so nasali ye. Bino bofasa ba video na bino. Vase d'honneur. Oh, aza manga aza melombe. Yo mami keba. Bongisa ba friti ni wana bakota ba friti bimisa bango ba friti na nzoto baloba yo bongisa ba bikieko na wana obota bana ba bizengi yo mami ozo comprendre bongisa tubilangi bongo mwana nga liboso ya kizengi te mpona kotikala kobotaka bana ba bizengi te mpo natambola bien na mokili nga nayebi nzambe ki ye nzambe nakota ndako ya nganga te mami ozo comprendre mami keba yo osako Tala ye aza lokola chaise linge osako tala mwasi mwa ezanga te mwasi akoya likoliki donc alcoolique banda mokili banda ndumba mwasi ya libolo ekoma lidobi lidobi bongo yo saka ngo funga mbango loba nanga yo mona nga ba na bino basa bandumba nga na ndumba te nga na ndumba te eh yo sako yo nyama yo balaka mbala mobali nokenda mobali no tiaka na ndako obeta tolo nyama mwasi akoma likoliki mobali aboya akoma perdi nyama abeta yo bimisa mwana liboso sako mwana aza aza tai mwana tubilango mwana so sako nayebisa no bandeko na nga mwana osaki lisusu mini enfant mini enfant lisusu hamburger ya bana nezaka staki moko na fromage ya jaune mwana osako mini enfant bandeko na ngai tala mwana mo nozoyeba te basi bana bakokola bana bakokola mo baya milai bakozwa mpe basi bakolinga bana mpo mwana nano ya moke ya liboso mwana aza lokola carton tala mwana osaka aza lokola carton mwana mo aza lokola carton libumu na mwana nano age eza lokola carton seke pile eza te seke mosutu eza te ngai naye boloba koleka bino bomeka to sakoyo bimisela nga diplome na docteur. Bemba mama na yo nyame, bemba mama osako yo. Imbecile mama Blandine, yo koko mama Blandine. Ongo ba ndeko na nga bavanda na blame nini? Ebemba koko Blandine. Onga grand père na nga. Tufi ya koko grand père ya Blandine. Yo Blandine yo. Aye bolata te mwasi alataka dizigwale. Tala bote lokola moto amata na espace. Hein? Azobina bino bafoto yo. Yo bi kiti ya Versailles yo. Ebemba mama nakisaka ndako ngo nyonso. Ndako ya kala wana. Wana ndako wana ebemba mama na yo nyama. Wana ndako. Yo Blandine, wana ndako mwasi akofanda ya jeune fille. Na ba plaque atiaka ya makasi wana ba esthétique olakisaki biso wana ba kabelo. Kabelo ezalaka bongo. Brésilien ezalaka bongo. Eyaka na singa wana. Eh, tala Blandine nyama azwi ba esthétique atondelisa biso tala ebele alakisa biso. Moi Blandine Osako, j'ai de quoi ça? Moi je sais ebemba français na yo nyama. Bongo sona olingala no etengama na yo Blandine. Okendaka kini kosibisa. Yo kaki lupangu soko osombi lupangu 1000 euros na Kisasa esali nini? Eh? Yo kaki terrain ezala combien? Mabele eza combien? Yo kasi oza grande dame. Yo oza grande dame yo. Imbécile, grande dame ya Mbuta Lombi. Grande dame ya Chateau Rouge ya Lesbienne. Yo, grande dame abotama lokola ba hamburger. Yo, tala mwana Blandine Osako lokola mini enfant. Tala mwana mwa bomeka te rande efungwami maboloku maboloku tokobetama te bapapa bolimbisa no, ebe, yo eh, tufi ya koko osako osako mwasi salite osako tala soki osala bavideo mwasi mobata. Vous voyez, hein? Vous voyez moi, hein? Eh, Blandine osa kizengi nyama mboka tie yo zoba. Mwasi aye bolata te kirimo ba bolata te tala mami wa sablama aldi. Mami yo, yo na soko fo bongisa na tubilango. Mwa mwasi tubilango alingi. Anniversaire ya tubilango ebembe mama na anniversaire ya mwana kizengi yo. Hein? Ako souffler gâteau, akoyamba na joyeux anniversaire ndeni mwana kizengi. Yebisa ye ma abibete tuyu. Yebisa ye bino bomeka nga nga na kiti na kangi nga na mboka bokasi na boleki nga naloba yo mami yo mwana noko yemba happy birthday to you bimisa yemba bibete to you ebembe azoyemba bibete tu soyi wana azopolisa elamba fo yela ye serviette bie bassin wana mwana soyi ebima lokola lotoko batie lotoko basangisi lotoko mai ebima na lotoko etakisa lotoko tek tek mwana soyi nyama ndako ekoma zeyi yo kasi na bato bakenda na ndako ya mami eh. Ndako sola zeyi bongo sola bisanza eh? Vie nanga polo sanza ndako sola bisanza bongo sola zeyi ya makidi eh? Po oyo wana koma bima pa bana yo kasa soyi ya soyi te makidi wana na butu ya bandoki ekoma kobima diplome soyi azobanga ata anniversaire ya tubilangu ebemba tubilangu nyama bino yo nasala no mwana mingi ebemba tubilangu bino. Quand je fais du tu donnes à ton frère bébé. Nga tala ngai mwana azoloba, tala ngai bana. Tala nga mwana na nga bengaka nga mama bandoki. Bokase bokota na vie na nga bo bebisa vie na nga. Yo kasi okobokela nga biloko mwana nga loba tala ti mwana baba bandoki. Oyebe siko tambola. Bandoki nyama. Yo tala anniversaire ya tubilango zo meko finga tata na no finga. Kenda tata na nga na prison. Kenda tata na prison mami na ozelo. Ti siko na ozelo kenda tata lokoka na prison. Oui lokoka kota prison paza muta cop. Eh bango ko eh, tata na nga c'est mon père nga naza na tata na poto batata na bino baza wapi yo Blandi tata na lakisanga tata na oyo okumisaka aza na blame nini soki wapi ebemba Blandini nyama ebemba tata ya Blandini mwasi asalite lakisanga diplome na yo soit disant oza docteur ebemba diplome ya ménage osalaka ebemba ya ebemba ya bakushi kuna olulaka basoko makoko eh tufiko ebembe Blandine osako tala Blandine mwasi asalite nyama nga na moyibi na illettré apart wana soki boza nini baloba te baloba tala Blandine mwasi okuta aza na taille ya 1 taille lokola 1 lisoko okuta eza te sala kiu tala mwasi ya Chris Nzonga oyo oh. Tala Blandine yo koloba ofinga motu yo eh? Tala moto na taille ya moulinex eh Blandine yo oza mwasi elongi mabe lokola mpule ampoule ya vewe oyo batiaka na corsinel tala mwasi moma aza kombo lokola mwana ne mwana aza na taille ya carton bino basakananga tala mama na tubilanga bota bana surtout yo kumami na kamo po eh na bana bakizengi obota eh sala ekola babizengi te sala ekola babizengi basoyi wana otekelaka bato soyi po soyi yango mpe ya bana oza petrole to otekela soyi wana ndenge soki eza soyi ya tubilanga ezalaka petrole wana toko comprendre eh okokoma riche soyi ya bana bandoki eza naissance ya butu eh na okende na bino berande efungwami Chantal Libola batufi nyama bibemba bana bino salita babizengi bobota Eh, ta Blandine osaka linga aloba mwana aza na tai tala mwana Blandine osako tala tai bimisa otala bana na Facebook te Blandine tia bana oyo ebembe Blandine nyama mwasi asalite Blandine ozomekanga yo sako yo aza mokusa lokola robinet bofinga Magali na soni bofinga ya nanga Magali na soni mami yo lata kilota mokuse bomati na kata masoko eh, ya Magali lata kilota mokuse. Bosala foto bobwaka na Facebook. Ebembe nyama mami mongoli, nzoto humidité, eh? Nzoto ebeba, nzoto espira, abotaka bana babizengi. Yango sikoyo ekoma normal, obota bana babizengi, oza na vie te mami. Yango okoma ofinga bato mpo okoma bipolaire, eza nango faute no te, mpo mwana liboso kizengi, ya mibale kizengi, ya misato kizengi, ya kata kizengi. Sophie ya lesbienne ale ebebisa mami mutu, kofingaka bato, eh, mpo bana babizengi, makelele na ndako eleki na makelele ya basani te, eleki nasala mbele pasuki mpo oyo nyonso okoka. Mosusu aza na position avion, mosusu aza na position bateau, mosusu soyi ezobima na ndenge ya ndenge, soyi ezobima na ndenge na ndenge kaka. Bana bongo kele ya ndako, pardon mami. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, pardon. Nde bomeka nde ngai bomeka nga. Nga na bala te, na mobali na ngai na ndako, ata obala nga, tobala nga Trésor, mobali na ngai alingaka na kilettre na ngai. Bandeko na ngai, kaka na moyibi na nga alova ngai kutu so nango motanga bino yango otanga po aneko ngai linga kozala illettré, oyeba un te. Boléger omona kiri bosali na opupula bino, boaléger, boelo te, boamikinza. Oza comprendre? Chacha na prévenu yo, keba, bima na liste esika baofinga ya Chantal. Kokotaka te Chacha, okokotaka te, bomeka te, po mbala ma moto akokota prison. Mami, so oza mwasi, démarre voiture Mercedes ya lokuta ya kala wana, nyama nazali moteur epola, démarre voiture yaka nango. Zoba, nakosasa bino ebembe. Blandini, yo tala Blandini boyi akosa naza docteur, naza médecin. Yo oza médecin? Yo oza na motu akotanga classe ya médecin? Mwasi ya likolo ekamelaka 20 muscador, asangisi nyonso, ape na soki akeluka bamibali balala ye. Zoba kaka ye, lesbienne kaka ye, asangisaka mibali, lesbienne asali te lokola yo. Eta bosako oyo, ngai na ma moyibi na ma illettré. Sikoyo yo oza makambo tu mabe, mobala boyo mwasi mo ozalaka mwindo, tya tioko ebele. Blandini mokolo mo akala na baperi kondo tya kalaka. Blandini obota sikoyo bana eloko sikoyo erevesaki mwindu na otala bana nango, bana Blandini mwindu moko. Nayebisa bino, bato na nga, nakosala émission na yo. Mwana Blandini aza vraiment mwindu, mwana Blandini. Blandini, moni tioko tya erevesa oyo awa, tala, botala Chantal Libolo, bomoni nga couleur na nango, bomoni couleur awa ezali, bomoni bino moko libo. Eta Blandino, yo soko lingo mekanga, eta osako bibiki, bolimbisanga, navandi trop. Me bameka bakasete ngai boloba te, bamona ngai na bouffon te na mama na fi kutu doko bokokoka te. Yo sako ebemba mama na onyama, yo sako yo nga na kamaka bafi mosusu okoya sako lingala etengama, alataka bilamba ya bien te na baperike aba mpe Chimene. Yo kata suki, ngai nalekelaki yo leki Chimene ya kitoko. Yo Blandine, yo kata suki, mwasi mabe lokola yo, nyama ta moto oyo dino abimisa na public oyo anota kalakala, anota bafo. Tala suki ebele. Yo Blandine, oyoka saleté. Blandine, osukwami kaka te, oza ka saleté. Blandine, otema te na Chantal Libona tengama na moyibi embese na moyibi motema na moyibi te. Blandine, yo sako yo kotema nanga yo ma Blandine, osako yo nga natelemi. Blandine, natemi na talent, yo botemi na talent, nga atemi na la gomme. Blandine, yo botemi na la gomme, natie taille, natie robe, yo botie aboni ko. Blandine, boni bajebe ko, tala mwasi balalala na restaurant Golf Kizola, batobola tobola nyama, mwasi akizenga ye bolata te mboka tie, eh? Atanga nanga mami, yo mami, yo kende obongisa bamapa na yo wana, bana bizengi wana obota. Yo kasi okemba vie le news, osengaki songisongi, esalingani esilisi nga ki Chantal ou bien page moto esalanga, bayebisi yo bongo. Oh, mozo rêve yo, eh, mwasi ya kizengi, obota bana ba kizengi bilimana, ozali boboma bana na boma bango mpo bamerdaka yo wana, baa bana te, bana biteni, bana boma bango, bana bandoki wana. Oh, soki obota bana kizengi, ekomi na problème ya Chantal, ekomi koboma tata nanga lokoka. Soki obota bana kizengi, tata nanga aza na boloko, maza na mwana mwa kizengi te. Yo oketala moto abota mwana kizengi te na boloko, oketala ye te. Yo faut keluka bapape, yo kende koluka pape, bapape komela banani, bapape oyo badesida mpona baprésident. Faut komema tubilanga epa pape la biso, akomona ata pape alobi hein, bana nwana ya bien te na bilongi mabe lokola bakikalungu, bakizengi, mwa babata soyi ndako mosolo amona ntongo. Donc drap so alali na drap na ntongo, bana na tika balalaka soyi tu ebebisaka drap. Keba yo, keba moto aloba na nga te, po modele baofingela nga tata na ngai, bomoni bopekisi te. Yo mami, keba ebembele. Tala mwasi mabota bana bakizenga, azonga nga akompagne nga na ye. Hein, mami, oyo bokamusaka nga ya yaya na nga mami, eh, mami ngeni, oyo bokamusaka nga yo motu mo mami, kokolobaka te mami, yo kokolekaka te, osala émission ozofinga bato, eh, mami, ata yo moko vraiment, eh, mami, tosolaka no mima mima oyo ndo ya yaya na ngai, ya na nga kufa komona ezalaka tantine ekila na banda kobenge mima mima. Yo kosalaka bavideo, tozoleka, otie matama na ndenge ekomi lokola fleuve du Congo, otie nzoto na nde ekomi. Mami, osalaka video ofingaka bato, kokosala yango te mami. Yo bota bana, babana bien te, eza na devoir epa Nzambe. Faut sosola mami, mpo nini olekaka mpo ndeko nango ofingaka bato? Yo bota bana bakizengi, bato ofingaka babota bana bien, bana balobaka. Yo soki ofinga bana biso babizengi, faut oluka kuyi délivrance ya bana na yo. Mami, zonga na bango na sa mai ko yaya obi okende pa moi film suka, ke na bana epa nganga, mpo ya Nzambe kome ezosimba te, Nzambe ayebi bino te. Ke na bana epa nganga, eh? Ke na bana epa nganga, nganga apesa bango kisi, balobaka ta ozala ata na fierité mama. Bongo ndenge ozalama, ozwa ata koko te na vie, hein? Ata semeka yo sukolo ata basani te na ndako. Vraiment mami, ya solo, ata eloko litoi ya mama bokilo to yo na vie, okobala na yo te, okende kobala te, omwana abali na vie, eh, mami, yoka ata souci yako. Bana ngai na bota bakobalaka te na vie, mpo aza kizengi na yango, alinga mobala kizengi. Vraiment, ebisanga soki eza mosusu azwa bamindele na bazalaka bamongole, Boselanga likita, babotolanga mwana, bokoka mpe te, boreseya te, eh? Babotola oyo bakizengi wana oza na bango, ozwaka bango nga na kama nde ozwa bango sheki mekedia bakizengi wana, eh, il faut napemaka kutu, osambelaka Nzambe oyo bana babitendi wana babizengi wana. Bongo oyo akomeka koya koloba na ngai tata na ngai azofingama, moi mutu moko alobi te. Donc mami, nakofinga kaka bana no mpo obota bana kizengi, mpo ye moko oza bien te. Mami, ngai nabota babizengi te. Mami, ngai nabota bana ngai babenga nga mama. En plus oyo wana azobala mpe kala te, nga kala te naosimba koko e koko mama e kala te nazomema bebe, bebe ya mwana nanga aboti e mwana nanga aboti bebe, namelise libele o mwana nanga, nasala nini okoko na nga, nga kala te te naosimba koko. Bongo yo ofingela nga tata butu moi, kende na prison te, komi ata mwasi alokoka te, alongolaka bamapuya ne kuna na prison, komi ata mwasi tata na nga te. Mais kokoma te obotela nga leka kizengi a te, nga na mposa baleka babizengi na famille te. Ando kobangisa bana na nga ere nyonso, bana bakokima. Mami ngeni, tika ko mami, kala kokala bana babizengi te mami na ndako, bana bongo, bana baloka bavampire so makili esa te, bamo change position. Mami, ozwaka makasi e okipaka bana na babizengi nde wa makasi ya mima. Félicitation ko yaya mwasi mawe, fomelaka bakisi trop, hein, folalaka trop, mpo omoni charge bakomonaka basoi wana solo babizengi ya banoze wana sa eloko te mami, hein? Nga naza na ngai illettré, nga natanga na nga te, nakomaka te, nayebi ta un te, nayebi adresse ya a te esika ezalaka ye. Mami, nga ma mama na moyibi, nayibaka oyo, nga nayibaka na bafleur ya bavoisin, magasin kutu te. Ngaka so nabimi na porte lupangu, so namoni ka wa voisin akwesaki eloko, nga na mabanga moni mabanga batiaka, nga nayibaka. E mami, nga na povi nayiba na nga mabanga, mais bana no moto opesi nga ata vacance une journée na kolinga te mami, babizengi wana. Pardon, bakotobola nga bafrigo na ngai, pardon mami, bakokata bilamba na ngai, bakopokola bafuta na ngai ya tioko, pardon, ya lipika na ya tioko, bana babizengi bongo bango bakontolaka te, oyo nyonso bazosala. Mwana bizengi akozwa bala alati na motu mpo azali kizengi, ayebi teke eza bole. Mami, mema bana no banganga ko yaya, hein, ke yo vanda ngo finga no Chantal Libola. Ngai na bafingi nga, ngai naza nga nti mafinga, po mafinga bofinga nga lokuta. Ngai nandimi moyibi, nandimi nanga kiletra nanga, ngai natanga nanga te, nayebi nanga un te. E mami, ngai nayebi un te, po kizengi wana vraiment kizengi, ayebi valeur ya un, malobaka te, aza kizengi, akobala mwasi te. E mami, mawe ndeko na nga mwasi, bana kizengi bota bongo vraiment, Oyo wana mosusu ya mwasi wana, Sofia lesbienne, mwana moko lesbienne, elongi mabe, mwana na Sofia elongi mabe. Yesu ko aza Satana, atimbelaka bayaya na ye basoi wana na butu, mpo basoi wana bayaya na ye na butu, yango nde ekomaka fleuve, bango batie kaka bato. Sofia wana na bandoki moko, bana mami wana mpo tubilangu te. Oyo ya mibale, mobali ya mami ya butu, mami mwana ne moko aza mobali na butu, abota bana 10 na butu. E kindoki yango eza makasi e mami e. E tala ba Blandine osaka bota mwana moko mabe. Tala Blandine. Eh. Blandine, yo bandi otumbola na ngai vraiment Blandine. Moto asali yo eloko te. Yo oza na sani, oza na taille ya sani ya roi. Tala taille na yo Blandine. Tala, tala taille ya Blandine. Blandine, tala. Oza boule. Blandine, oza boule. Oza na taille ya ba boule Blandine biki mama. Eh, lakisa nga diplôme no okumisa naza docteur tiaka bato tonga Blandine, lakisa nga diplôme no. Zoba moko boye niama. Kende kotanda mbeto soki otanda kosali ménage Blandine osisi ozongi ndako. Tala kizenga ya Blandine zoba. Yo! Yo, tala ndongo lokola bwatu yo Blandine yo. Yo kosi koleka nga na kitoko yo Blandine yo. Nga na telemi yo po telemi. Mwasi kitoko. Yo za kitoko yo Blandine, mwasi ya ndumba niama. Basilisi po ba musiciens nyonso. Yo bimaka na vieux Bozi. Eh, grand père papa na ngai. Ozokende kobima kosu na vie na biso te ndoki nyama. Mwasi ba musiciens nyonso basilisa na kolala na Paris. Ba musiciens tapis rouge ya nini. Yo za mwasi yo Blandine yo. Eh? Yo koleka na miso bato oloba na bato fingaka bato Blandine yo. Eta likolo oyo nyama. Eh, ta likoliki oyo Blandine. Zoba. Lupango wana kende kolakisa biso eza ya yo. Eh? Lesaka lupango na somba ya 1000 euros ya pasi nyama. Mwasi ya ndumba asalaka film ya porno na Kisasa, asalaka film ya porno na Poto, lesbienne ya salite, masoko solo nyama, mapeka solo. Eta ba Blandine nyama obenga na likolo ba dodora. Lukelanga ba dodora na ba drap. Kende koyiba yo moko. Zoba nyama, zoba mwasi. Ebemba koko na yo nyama. Eh, ta Blandine abotako mwana bien te. Abako obota mwana bien te kasi nga nazalaka na ba plainte na bino te. Nyonso ezali. Obotako mwana wa shingon. Wana mwana obota wana. Eta Blandine osako wana mwana wana obota. Eh, bimisaka bana na yo te. Bana mobali na boyo soit disant femme mariée ba boyo nyama mwasi lidobi. Eh, ebemba batetela yo. Yo sakana nga. Nga na mungala yo. Ebemba mutetela okufa nyama. Bata pasi moko boye. Wana bakiti otia na ndako ya jeune fille. Bakiti na ngai natia na ndako tout en Versace ebemba mama ya Blandine. Yo kosomba kiti ya Versace na vie na yo. Yo na mbongo osomba Versace yo. Tufi. Ata ba fille ba rêvaka ba bien. Bino ba rêvaka ba bien. Sia. Bien pesamela mutu moko atiaka tchoko. Yo rêvaka bien. Basala ba rêve ba bien atie mami kuna ataka bilamba Aldi batie na basala direct bafinga bato. Bakosala ndo tala bino. Bazoba yo na mami bazoba. Yo na mami bobota bana moko. Tubilanga na mwana baka ndenge moko. Po ya yo nde alobaka. Ya mami nde kizengi. Oh bino momekanga. Eh, navandi nde bokasi bino boleki na koloba. Eh, bokolia ba bonne année na bien te. Natielaki bino na se, bolia bonne année na bino bopesa ba cadeau. Bokolia te. Bona ba cadeau bokopesa bana bino ba bizengi wana. Surtout Blandine, mwana nini opesa cadeau mwana nini? Eh? Mwana aza na taille ya iPhone. Opesa mwana cadeau moko akoka na mwana. Eh, Blandine mwana wa kizengi aza na taille ya iPhone. Bimisa bana oyo. Bobimisa ba bana bino ngai bimisa bana oyo tatu bakokani. Bimisa bana te Blandine. Bana ba kizengi yo bota nyama mama tika bana kekisa kindumba na kisasa. Eh? Atia ba camera partout tika bana ba mona ndako bana ba kizengi na Blandine obota. Obota bana wana. Mwana aza na taille ya cube magie. Eh! Ta Blandine mwana aza na poids taille ya cube. Ebemba Blandine nyama. Eh, mwana na yo Blandine yo. Mwana aza na taille ya poids kwaker. Tala mwana mavimba matamba evimba miso evimba partout evimba. Yo moni bana nga bavimba. Nga mwana nga metala ma lokolo lokolo. Genou genou luketu luketu bassin bassin no bota bana bana baza na bataya ba quaker mwana aza na taya linzanza quaker ebemba Blandine osako yo Blandine keba yo imbécile aya bato nga na grande dame yo koza grande dame grande dame ya lesbienne ya salite bafia partout ya Paris yo bino yo bokanga minoko neti yo Blandine osako ta bato abwakaka bato ba partout bosangana bango nasasa bino nyonso bibembe ba connaissance na yo nyonso Blandine bibembe ba fanatique na yo ba fanatique mo balanda Blandine bibembe ba mama na bino ba fanatique ya Blandine bibembe mama na bino boyoki bato balandaka mafi wana malekana na vie wana fi amelaka alcool bana mobala boya ye mfi ya muscador asangisaka whisky muscador enenkeni pelifort asangisi nyonso fi ya kwiti fi ya menage soki akesa menage na mosala kuna na l'hôpital sa alangwaki masanga meli mwasi ya mosanga lokola kosi kozala docteur yo mwasi ya likolo ko kozala docteur e tala zoba femme de chambre femme de ménage oyo nyama zoba elongo lokola trousse ya maquillage nyama fi mwa azanga beauté akenda kokima pa pembe ya choko choko mpe simba ye te tabla nini osako na babote ya pembe na ye moto amata na space mwasi azanga talon malonga azanga elamba malonga alatela so barobe ya barbes barobe batekaka ba 70 euro ba 180 euro te bablandine osako e yo seko ya mokolo yo kamada lorisi yo bokeba na ngai ye bino bokeba ebemba mama lorisi te ebe pardon ebemba mama lorisi te ebemba mama Blandine malolo limbisa ngai maloba nde ebimi na vitesse. Eh, ta camarade ya malolo oyo yo ndenge na génération na bino. Eh, eh, ta camarade ya Loris, tala camarade ya Loris yo. Eh, malolo ayebisaka te yo oza camarade nga na mwana moke. Oyoka te Loris nabenganga ma fille. Oyokaka te eh, Blandine. Oyokaka Loris nabenganga te ma fille, ma fille oyokaka te. Ebemba mama osako nyama tufi ya tata nosako. Eh, ta camarade ya malolo alingi omona nga camarade na ye. Malolo pekisa camarade no eh. Eh, amonaka nde abengaka nga mwana te. Amonaka Loris nde abengaka nga mwana, ma fille Chantal Bola. Amonaka te ebembe na yo nyama. Na ba vitesse eleki nga kutu na koloba malolo. Eh, nini vitesse nde ebimi nga eh. Nakofinga jamais koko na ngai, vitesse nde ebimi nga. Ebembe, excuse nga. Eza mpona mama na Blandine, ebemba mama na Blandine nyama zoba. Tala Blandine alinga ameka nga un ofia chateau rouge ebembe fi oyo kutu. Tala tala Blandine. Eh? Blandine, oza bien ta moke te Blandine. Tshone kosala ba video, ozoluka eh nga ye, eh nga. Blandine oza eloko te, oza bien te, femme de chambre, femme de ménage. Mwasi oza na taya mabe, obota bana ba taya ba hamburger. Kosakana na nga te Blandine, oyoki? Komeka kutu osakana na nga te. Otema na nga te na linzaka te Blandine. Ata na lisapi na nga pamba Blandine okotelema te. Eh, ta ndumba papa mo ndumba Brazzaville oyo. Ndumba Congo oyo. Hein? Ndumba moins cher bakenda ko basiba bango na Congo kuna ba 10 dollars. Tala Blandino. Yo kasi oza nationalité française esali ngani? Nationalité eza nini? Zoba moko be kizengi. Yo Yolande yo. Tala mwana mwasi oyo Yolande. Yolande yo meki nga. Ogangaki na ba voice ogangi ogangi ogangi. Oh, yo ndenge nazoseka yo. Yo keke bongisa ata mino noluka dentiste akangela mino na tyo ba appareil dentaire. Eh? Yo koluka dentaire atake tyo ba appareil dentaire akangela mino wana Yolande mwasi elongi mabe bongo. Eh? Na likolo no eleki elongi no na kitoko Yolande nakoyela bino. Oyo eza premier avertissement, tozongi nga na bino rando. Moni nga na bino rando ezongi, tokotala nani akokima. Tokotala nga na bino yo Yolande yo tala mwasi mino lokola ra Yolande tala mino lokola baspace ya boyebi baspace ya yo Yolande yo tala mino, tala mino no Yolande mino lokola fourchette, mino metika espace po eza fourchette ya cher Yolande mino espace, mino espace. Nayebi tani mibala yango babotano bana Yolande baliako mbanga ndenge nini oyo Yolande, hein? Yolande yo ke finga Chimene, bokoselaka Chimene makambo po bino bato mokili bwa motema mabe boye. Comment ke copine momeso esimbi nango te bokabwana? Yolande yo kende ogangela nga ita Yolande minu mabe, minu mabe, minu mabe, minu lokola fourchette. Mwasi moko soki ozolia mobali mbanga, donc minu na yo ekokanga mbeba mobali ezokisi ye mpe ekati ye pota. Ngai nayebi te mibali yango, bamibali yango babotaka bana bakota kokana ndenge topesako biso na elongi na Yolande. Oza na elongi mabe bongo na puko leko na kitoko Yolande, na cochon na lapin leko na kitoko Yolande ngo fungola mbango loba na reine yo Yolande yo. Oui chérie. Je peux pas mettre bébé Lily parce que ta main est mauvaise comme ça. Recommence. Yo Yolande yo Yolande na minu no wana vase d'honneur tika vase. Oyebi ke bato bamofinga bato na basentiment neti ye mami wana batie mami, batie vase d'honneur mami boniko mami mami ye kende kokundula babizengi nyonso balembi yo, kunda bango na mabele, boma bana na okunda bango, yo kende prison vie. Mami tika komerde bato, bato so batika yo mponi yo olingi bezi boye. Mami olingi heure nyonso balobelaka nkombo no na internet. Mami nakofinga bana na ndenge ozofinga tata na nga, bana na yo babekizengi obota. Mami yo oza motu moko olobaka te ya na nga emima oyebike nalingako trop, hein? Le royaume des Pays-Bas, un coup KO, hein? Mami Ngeni, hein? Mami Ngeni, le royaume de Polo Santa, un coup KO, un coup KO, yaya, un coup KO, ngwana kela bongisa bana babizengi te yaya. Un coup KO, soigne nanu bana babizengi yo botana babemela ota avenir te. Ozofeta anniversaire ya mwana aza kizengi. Ah, mais mami obi koza comédien, mwana kizengi akoyemba abibete donc tu deya abibete tokomi na ye na sakombi déjà, donc faut tona ta na 25 serviette po modèle ya soi oyo ezokita e oyo elima bomekaka te. Mami moni niveau ya soi oyo nabimisa soi Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mwana kizengi bongo. Eh, au nom de Jésus. Eh, ebela soyi wana mami oza eh oza motema oka nkele te. Eh. Yeah. Yeah. Eh, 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 bébé. Mena bébé Lily. Mais maman, ça va être comme ça. Je reste encore un peu. Oyo bizengi nono botana ya bazoba wana bomeka nga nga navandi publike na ngai nakangi rando non e trop c'est trop nini yango nanga aza na monoko te yo mami yoki mami oloba na bato yo yo oloba na nga bana ba bizengi bayebelo papi bete tuyu joyeux anniversaire e eh, basala anniversaire na bana mwana obina mwana akosepela bongisi kopini ne mwana kizengi ana 21 nana mwana alobaka te aza deja perdu ebino bosakana nga boleka na baminga bato bofinga ngai oyo aza na pesa nga ndongo ndeko zonga boyoki ebokeba Eh, tala oyo toti mami abota mwana mwa kizengi mwana kofingaka bato mwana kizengi ole kofinga chimene ofinga nga ofinga clarisse ofinga magali yo bota mwana kizengi oyo bana ba bizengi okomisaka bato bafingi bana na nga bana no carton na ya makayabu biso moto otindaka bana no osomba bana carton makayabu tia bango na munga munga esila baloba okoma bana nyonso yango eza nde punition hein okotika bato bien te okotika vi na nga eh bandeko na beti soki un mois awa bafinga nga na kipaka bango te mais comme oleka etala blandine osako tala yolande minu mabe lokola fourchette yo yolande ketia na appareil dentiste na minu na salite oyoki oza eloko te oza elongi mabe yolande obosaki mami afinga yo yo lingi ofungola mbango oloba yo yolande opesi leo blandine confiance mais blandine bafingaka na mami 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 afingaka yo te blandine azalaka na mami te boya bazoba bino nyonso bakizengi tande boza mami azalaka na blandine yo yolande olobalaka na blandine te mozalaka na mami yo yolande olobalaka na mami te mozalaka na blandine moni boza babakizengi moko bino nayebisa bino donc bandi de buzobiri bozo nayamba no telefone ta basi mwa salite balinga bameka chantal libola babizengi nyama. Allô? Eh, ta basa ba bizengi yo. Eh, yo Blandine yo so yo mami kuna ofanda ofingaka vase. Vase aleki yo na vie te eh, mami. Vase ala bana sisi be bana vase ata moko aza kizengi te mami. Mwana vase ata na mwana moko kizengi te shagi. Ala ngo te adikaka bana na ndenge na ye yo sikoyo galera bana no bakizengi chance mpe mundele azwaka bana babizengi wana mpo batika no babordel no na ndako babetaka na ntongo sobola yango babeta ofinga vase vase aleki banda loti lobi mami oyo elo te oza eloko te mami e oza eloko te ozaka mama bana babizengi oyebi ka osupporte soyi oyebi osupporte nini yo mami yo ete ba blandine osako mwana moko azanga na ta mwana moko aza na ta ya gigozi mami ye blandine osaka ninga oloba na bato te ba blandine oyo eh kanga munoko na blandine chimene aleki yo banda loti lobi blandine chimene aleki yo mama bana sita aleki yo eh fi moko ozanga ata sapato ya louis vuitton ozanga ata sac ya gucci na ndongo oza wana eta bafio ba jaloux moko boye elikambo nini yango esilaka te nini yango esilaka te bino eza nini yango chimene asala bino nini yango kikamarade esimbi te esimbi te hey, chimene atuna kokende kopanza makolo epa loma lala yo yo osala video na loma elakiseke video okumisa loma yo benga biso na groupe oyo bake loma ya mobali na yo jaloux oyebaka chimene banda kala oyebaka ye quartier okota na groupe oyebaka chimene bosala basembla basali bino nini asali yo nini kikamarade esimbi te bozwa kwe na bino likambo nini esilaka te eh, bandeko na nga koswana nini esilaka te koswana nini esilaka te na mokili bandeko na nga bosala bastation makambo na bino biso tosala makambo na biso eh, bokasa babanga bino ngai nakobangaka mutu te bonga na reine ngai nabotama na nko nakokimisa bino bosila mami ofanda nde mami kanga monoko mama kota kizengi mami kiasumbania makasi yo oliesa bana nyonso baloba oyoki kota na toilette mami sumba suba melisa bana masuba liesa bango nie na place ya repas melisa bango masuba atake jus ofungola bana minoko oboni bino ko eh. Okasa babanga bino, nga nake banga bino biloko mwa salite lokola bino, naleki bino na kitoko, naleki mami na kitoko, naleki Blandine na kitoko. Nani mosusu baso na nani? Oyo wana ku ya yoyo, ya yo kuna Satana aleki na kitoko. Ya yo moni yo na Satana aleki na kitoko. Yo oza mwasi kutu te. Nayebaka te mama mama bota biso mwasi boye na mokili ndenge nini Yolande. Yo mibali yango baboti ya kobala, baboti ya kobala ndenge nini no? Eh Yolande. Elongi oza nango ya mabe vraiment Yolande lokola cirage. Eh Yolande, minu wana ekatana katana lokola bakonga oyo ezala na bamboka oyo babendaka matiti, bakonga oyo ya minene. Yolande oza mwasi okofingaka bato Yolande. Otya mpe monoko ogangela nani nga? Boniko Yolande. Nakoganga no eleki elongo no na kitoko. Yolande boniko. Oh, mwasi mabe lokola yo Yolande. Mibali bawangana wanga bana na yo. Mibali fo bawanga no bana. Tala mwana wa bebe oboti ndenge aza mabe. Mwana mwana aza lokola ya kosheko. Ono mekanga no tumbola nga Yolande. Oko mekanga. Tala mwana no boti azo na seti ma tala mwana nde azwa sanga. Eh na poto sanga ezalaka te. Mwana ziazi de nde mwana mwana aza na maladi, nde mwana mwana baliaka te mwana kosheko oyo bazalaka ba marseille na Kisasa. Yolande oza na mwana bien. Oko fungola mbango loba. Oyo baka yo kosala bato mabe. Na mbongo nini otindaki association? Na 80 wana otindaki. Eh Yolande. Yolande kolo kotala elongo na tata po oleko finga bato ko Yolande. Kosala ba video te. Oza na elongi vraiment lokola lisoko ya ngulu. Mwa lisoko ya ngulu ndenge elongi ya Yolande eza. Eza lisoko ya ngulu moto akotala le ngulu asumba. Yolande oza na elongi mabe lokola lisoko ya ngulu Yolande kolobaka te ko Yolande ya yoyo. Eh ya nanga napesaki ko conseil nasengaki ko pardon te yaya. Yo oza na elongi lokola lisoko ya ngulu Yolande olingi ofungola mbango oloba. Hein? Yo koka ata na vase d'honneur. Yolande ata na lokolo ya vase d'honneur, ata na lokolo ya chimene, ata na lokolo na ngai Yolande. Meme Yolande omoni na nzungu oyo aleki na kitoko. Oza sikoyo elongi boye minu grise. Tala ndenge oza. Oza elongi boye minu grise. Tala sikoyo elongi na odan. Oza na badan moko perdi. Oza na badan dan perdi Yolande. Oza na minu, toza vampire. Yo oliaka makila bato na butu. Oza mwasi akozala na minu ya bongo. Moto ya mokili akozala na minu ya yo Yolande nde minu ezala. Eza na minu oyo ba filme mona talaka te, ba filme d'horreur. E bato moko bavandaka na zamba baliaka bato, babengaka bango ba cannibale. Oyo oza cannibale te, obima na Belgique. Keba na ba Belge, eh. Yo roi Belge moto atia yo te, roi wana. Yo wana moto atia yo te oliaka bato minu bongo ba vampire. Hein? Po yo nandimi te Nzambe asala yo Yolande. Yo faut ozala kaka roi. Boza bilima ba roi, roi bimisa bimisa bino. Sikoyo yo sikoyo ya Zaïrois. Oza na minu te yaya. Tala ndenge oza elongi mabe. Tala minu na yo. Eh, en tout cas, eh. Na ya nanga Patrick, eh. Mbala sima na kotanga kombo ya mboka. Ya nanga Patrick, nayebaka te ba yaya na biso mosusu. Mwasi ya bongo lokola Yolande vraiment yaya. Okolia ye mbanga ndenge nini? Donc yo okotaka kaka. Eh, eloko ya kokangama na kati. Mwasi aza bongo aza cannibale. Yolande, yo kofingaka moto, oleki ofinga ogangela ngai Yolande. Yo oza na elongi vraiment ya yaya yo. Bosali likita bo détruire chimene, bo détruire chimene na nini? Po chimene na obala kala te. Bomona biso ba feti, toke ba feti. Nga pe na obala kala te. Eh Yolande, yo koka ata na yaya na nga Magali. Surtout neti zoba na ye mami abotama na bakizenga. Koka ata na Magali ata na linzaka te. Mami, sala video, tondo sala ba video boye. Tozongisi rando. Mais mami siko rando no eza mwa pasi obi po nini? Po yo botama na ba bizengi. Eh mami, yo sala rando na bato yo zono oza neti sans valeur. Mami oza neti maki lipa oyo elalaki lobi ya baguette. Ekomi makasi. Mwana li yango eza te, ekomi makasi neti yo mami. Yo ozoloba mami. Omoni totala kaka na mami. Mami, yo oza na mwana ba bizengi. Hein? Yo soyi sola zeyi bana ba bizengi basumbaka na bilamba ba diarrhée sikoyo moto abongo fingaka bato eh mami nayebaka te mwasi oso baluka yo eh luka na mobali te yaya nani akozwa yo obota mbele bango okimo bongo obota anaconda eh po yo mwasi moso olali banyoka ebango na nzoto yo olalaka na yo te bilima na baya kolala yango na butu na bana na yo eh yaya bo eza ngambo na biso biso na butu tolalaka nga namonaka bilima te yaya eh eh sheki meke dosimbaka basoyi basoyi yaya yango moto ekoma montione Hein? Sala experience omela ngo nano biso nde okitisa bana bizenge bota. Eh Yolande, Yolande yo kofingaka ma bato ma Yolande. Hein? I Yolande, Yolande obi kokamwisi nga. Nga mana bandi rando na bino. Eh? Nga mepela. Yolande yo sala video, mami sala video, eh osako sala video. Siko na video bokosala wana bofinga nga nini? Mama na nga j'ai la bouche. Na video oyo bokosala bokofinga nga nini? Chantal Libola illettré ya makasi na yebata un te. Chantal Libola ndoki ya makasi ya munene aliaka bato chaque butu. Chantal Libola na muyibi na yibaka ba fleurs ya ba voisins. Bokoyoka. Neti yo ma Yolande yo. Namoni botala nga na soni. Yo koleka mofinga nga. Eh! Blandine osako koya mofingi Chantal Bola ngama na bamboko oyo yo Blandine. Mwasi ya takalisme bongo. Mwasi ya mabe lokola yo, mwasi ya partout yo. Boya mundele yo. Okosa oza docteur, yala nga diplôme na ki docteur. Mwana ozo ya fa video, yanga na ba diplôme no. Yela nga diplôme yo docteur, ba classe yo sala. Po kozala docteur otuba mutu tonga fo tanga eh. Ebembe no nyama tala mwasi atandelaka bakoko mbetu, apesi bango petit déjeuner. Yo kasi yo grande dame, wa grande dame to salite. Nazela sikoyo ba video na bino. Yo nakoki kolakisa mwana oyo na public Blandine. Nde na yaka en direct bena ye na mwana na botala mwana Blandine, botala mwana nga. Eh na juste na mwana, na juste na mwana mami tubilango. Na tutisi bango photo na. Ye ba na kende na taxi phone ba photo tu ba bimiseli nga photo bana. Na okenda bino sikoyo ba feke be preuve. Yo bana salite bino nyonso. Ofona mbango loba. Tala Yolande ya. Mwana ko abota mwana wana abota nga mwana kosho ko abota na Kisasa na Goma. Yo Yolande yo. Yo za yo ko fukola mbango loba na nga yo Yolande. Eh, tala mwasi na okipe te elongi mwindu mabota tala tala mino. Mino siko oyo bomona espace ya mokie. Yo, keta pareil, yo kota pareil dentiste eh. Ekovanda te Yolande. Na mino mino eza lokola ba lokola film na talaka Teddy de moins de 17 ans. Eh, yo cannibale te Yolande, yo ndoki te. Yo vampire te. Eh, na ndenge asalaka video wana munoko ndenge atyaka tala mwasi mabe Yolande, mwasi lokola libulu ya toilette, yo olingi ofola mbango oloba eh? Tala mwasi elongo lokola lisoko ya baba, yo olingi oloba na bato yo Yolande yo eh, tokosi mpa likolike na Blandine, yo Blandine na likolike yo yelanga diplome no Blandine zoba moko be zoba yo Blandine, Blandine ozosimba nga na temi yo temi yo beti nga Blandine oza oza siri yo. Tala yebi na asali émission mami ya l'école ye pa l'école basola masolo ka ya l'école mpo kati oza na telefone mo asola moninga ebima te ya moninga ebima te basi ya salite basi ya bazoba. Tala Blandine oyo, tala limbele ya Blandine azanga mobali na ndako eh? Tala Blandine ozoba balalaka epa apamba kizengi nyama mwasi atula Blandine yo tula te ambala meka lisusu na yo obimisa nga nkoma mobali obimaka na ya boss nakoya kopanza yo na internet moni yo bino bopanzaka bato ya lokuta nga bopanzaka nini aye botanga te naye botanga te na bokoma un te oui naza ndoki na moyibi nayibaka na bafleur ya bavoisin ebemba mama na Blandine yo ebemba koko ya Blandine yo Blandine ebemba bana na salite obota yo nyama bana mongole yo obota ya bakizengi yo Blandine oza bana babizengi yo mwana bana ko Blandine okoposa te mwana na miso ya bato yo Blandine eh mwana na so tie veste boke anniversaire tie mwana na veste bino lokola dokolo wana mwana wana abino lokola badokolo bazalaka mikuse bapiki me wana bapiki mo bobota bino baomekanga eh bino baomekanga bino kasi bino boyebi koloba kolekanga bolukaki rando bosisa yango sikoyo yo Blandine osisa rando na onyama mwasi ayebi kolata te ayebi kolata te amelangeaka bilamba na ndenge nyonso alingi mwasi azanga elamba lokola yo Blandine ozanga soutien ozanga caleçon Blandine naleki yo na soutien naleki yo na caleçon Blandine naleki yo mpe na kitoko Blandine e naleki yo mpe na vie yo oza kaka ndumba basibako aire nyonso so omeli masanga oyoki Blandine Yolande evanda kuna ozanga mobali parce que elongi na okotia mobali na ndako te Yolande oza vampire yo kozwa mobali otie na ndako yango bambele nyonso bango na bana yo eh yo na mwasi Yolande yo hein okoloba oza mbanda ya mwasi ya Patrick yo koma mboka ekoya après bato bayeba Patrick nani oyo nga na beti koma mboka ya après yo otema ata na mwasi ya Patrick ata na lokolo ata na suki yo Yolande yo hein ete mwasi lokola Yolande aza elongi mabe lokola cirage ete ba Yolande yo mwasi asalite lokola yo eh mwasi moko lokola kizengi so akangi foto lokola dessin moko boye bino ba diable bino ya basi ya monde ténèbre bino eh bino kasi bino boye boloba boya naozela bino nakopupula pupula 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 bino nyama botala façade nanga nakokai na bino botala ma façade nanga ya sans tircile ya sans crayon nakokai na bino Chantal Bola nga nakokai na bino botala nga na soni botala no tayo namata na kiti botala nga bien tala mwasi oyo Blandine ozoyeba te libumu eza mokongo eza mopende eza na babote na lataka mabe asala bavideo yoyebi mpe kiti ya Versace yo Blandine bameuble no batekaka na sende nde ba bandibu wana otie na ndako ya kala mpe bandibu si bachange nouvelle collection ekoti te Blandine ke echange yango te hein wana ndako nde ya bakoko moko boye bakoko bazerba oyo balekana na via kala hein me bamama chateau ndako na bango basalaka yango bongo te wana ndako wana bozalaka bato ba distraction hein bokosala ata kiri moko te groupe moko ya église bosambela ata chaque 22 heures biloko kotonga bato hein Blandine ameka mpe Chantal wana ye botanga te yaka yo ebemba mama na yo nyama Blandine ebemba koko aboti mama na yo ebemba koko aboti papa na yo Blandine yo tufi famille pasi bimiselanga famille na bino nga biso famille na biso tuka so tokokani bimisa. Bimiselanga famille na bino, ngai nabimisa famille na biso, tota so tokokani ngai na bino. Basi ya pasi mami, mami oswane bana ba kizengi, kena kena pa nganga, eh. Kena Nigerian. Epa ba nganga ba Nigeria baza makasi, balobisa bana no bota ya ba baba wana. Bana bana wana. Mwasi azoba bota bana ba kizengi aleka Afrika na internet. Ngai un kukao, un kukao na bana no lobisa bango. Kisila bana no delivrance. Bana ba kizengi na bota bana ba chasser nyama imbecile. Bino bomekanga. Bolinga ba vie ba rando bino. So bato ba calculer bino te bo comprendre te. Bolinga ba vie ba rando. Bomo mekanga. Bazoba bibemba bana na bango ba salite ba bota bana ba kobalaka te un jour nyama. Bana ba bizengi na bobota. Bomekanga bino. Eh bino kasi bino boloba. Eh bato bavandi nie bomona bino molo bofinga Magali bofinga Vazi bofinga nga bosala bokasi bino boloba bino. Eh boloba sikoyo bazoba. Vaza na vie na ye bien asalaka gana apesa laa na bien ataka biloko na bongo bino. Yo mami yo faut kenda so mami na yebi te faut kota nota église so yo faut na yebaka mami eh faut fonctionner ta chorale na église. Olelaka masumu heure nyonso mami. Bana no bota net Sophie lesbienne ba kizenga no bota na mami basala no nyanjo. Yango vino mami otika nga ofingaka bato internet otika parce que biso toza na bana bien oza bana ba kizengi. C'est normal. C'est normal toyokanaka toleka ofinga. Yo kofinga nga suis illettré. Nga naza na nga illettré. Excuse ma public. Nga naza ma mama na illettré. Na mama na moyibi. Nyama bazoba babota bana ba kizengi bango nyonso. Blandi naozela bino ba imbécile. Naozela bino ngai rando bokosilisa ngo. Bosilisa ngo nazongeli bino sikoyo en force. Naza na bino mpo nayokaki yango publiki ondire bino bolingi koyoka te boyandela bandoki. Sikoyo nga na bino. Envoie nga atiki bino na kipe no ba Petrus na nga, na kipe no petit na nga petit prince a na besoin mère na ye. Ozo comprendre? Ba bizengi na bino ba na besoin na bino te parce que ba bizengi. Donc sikoyo bozwa message sikoyo après midi bosala ba video to naza na bino. Nakopupula bino Blandine, nakopupula bino bokosila. Basi ya salite niama na bana salite ba kizengi. Yo Yolande nga wana esili te. Nga wana tosilani te Yolande mwasi ya salite. Yo Yolande yo. Eh, kosalaka ba direct te Yolande, elongi nono eza danger. Oya elongi mabe lokola kano. Oza lokola kano yo. Demon. Public na nga un mot, Chimène Kela Bakelos un mot. Merci à suivre.